Amala mubino nyonso likambu ya mabele ezali koningisa mikili nyonso soki nalingi koloba likambu ya mabele elingi koloba tala baninga na biso na Angola bazali kokufela mabele baninga na biso na Afrique du Sud bazali kobunda mpona mabele baninga na biso na Rhodesie bazali kowela mabele likambo ya mabele likambo ya mabele likambo ya mabele likambo ya mabele te ntsanguma likambo ya mabele ntsanguma ntsanguma likambo ya mabele ntsanguma Likamba mabele sangwema Likamba mabele sangwema Likamba mabele sangwema Yona ya yonga na yanga Likamba mabele sangwema Yona ya yonga na yanga Likamba mabele sangwema Mabele bakoko batikelanga Likamba mabele sangwema Likamba mabele sangwema Likamba mabele sangwema Sangwema Likamba mabele sangwema Mabele bakoko batikela ngai Likamba mabele sangwema Tata nayo atikela yo bandeko Likamba mabele sangwema Tata nanga yakufi atikeli ngai Likamba mabele sangwema ngai nalela Likamba mabele sangwema Sangwema Likamba mabele sangwema Because of the land, now Mr. Frango is going to explain to you. In South Africa, they are dying because of the land. In Portugal, the same thing, dying because of the land. In Rhodesia, the same thing, dying because of the land. Why? Frango wants to know why. Thanks. Now I leave it ahead for Mr. Frango. Ntsanguma Likamba mabele ntsanguma Ntsanguma Likamba mabele ntsanguma Yona ya yonga na yonga Ntsanguma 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 Na kani si lelo ezali mukolo oyo to laka na biso na bino to zala to kana ngo musala moko na ngo mukola musala moko likamba mabele na kani si moto nyonso yebi Dans la carte. Botte, na bande kuna amga ba so bipa nyonso bozali. Bozala ebele pona kolanda biso na emission oyo. Tome makango lele mama musikali baya mema kana bande kuna ye likamba mabele. Ya solo. Likamba mabele to kolemba te. Botele mena likamba ya mabele na biso. Mabele na biso banani baza kosaka na bandeko na biso moko bato baza kosaka na mabele na biso banani baza kosaka na mabele na biso bandeko na biso banani baza kosaka na biso bandeko na biso baosaka na bana na bango na bandeko na bango na ba mama na bango na batata na bango botala teatro baza kosana mboka na biso eske soki na mboka mosusu oyo likamboyo ekpeya na mamboka na biso Ako kiko salo bako sala. Tala
pasio to salina yango. Kasi nzambe, asalina biso. Ba mama, ba tata, bilenge basi, ipa inyosu bozali, boko tombango nakati ba pisi na bino bolanda mama mose kalimba na ba tata na ye, na emisyo yo tumema kango mkono na musala moko, dikambo ya mabele. Niboso na otoko kena na emisyo na biso, tope sana no, merci na bandeko na biso, oyu mkonchi na biso, president no rengwanda, auti ko leka, ko pesa, merci na bandeko na biso, banso, oyu, banso, ayaki na kati ya marche salamaki buko na poso ni 8 avril na kaniti otala ndenge tango tulubaka tango nyoso mama musikani mbaya lubaka ndeko na biso tata na biso kulutu na biso yepe azalile ke ba mususu noko pe ya biso pe soki totali vision na ye ndenge mama musika limba ya lobaka vision na ye atelemi pona bitumba oyo pona kozwa ebonga ya mboka na biso te kokoma president te ya telemi pona ko amoni mama na ye baza kosasa ye amoni bandeko na ye baza kosasa bango amoni moto yu azali ata mwana mboka te. Ata soka azali ki zoba zoba. Ata eba ki kokoma te. Ata eba ki koba franse te. Ata azali ki zoba zoba. Me bana mboka bandeko na ima kosu kuba konoki ye. Uyila ki boyoka president Honoré Nguanda aganga te. So azali mwana mboka. Kasi kotele mo ya telema. Oya biba po abele la biso bana mboka nyoso. Etala likamo tozali na yango mwana wana baki na moto mboka na biso azali mwana na biso te tango bachaki ndeko na biso Laurent Désiré Kabila Bukolo Kombo na lobaki te na ganga kite me na yebaki ba memaki ende na ba Rwanda yenda memaki bango te ba memaki e na ba Rwanda me lokola ya sali miso ga abibi misi mokonti president. Oui, ya solo, mabele wane zali ya biso nyoso. Oza la moluba, okokunza mboka wana kokoma president. Oza la mungala, okokoma president. Oza la mukongo, okokoma president. Oza la muswahili, okokoma president. Oza la mukatange, okokoma president. Oza la mutabandu, okokoma president. Mpo ezali mabele ya biso. Oza la muswahili, okokoma president. Po ezali mabele ya biso. Tina! Oyo ye avanda alubike mwana mboka azwi mokonji. Me mokonji yango. Eko koma na suka te po ba memaki ye na ba kuante. Nukola ye mono ki. Ke akomi ya setu ki abi oli kambonini ngana sali. Ngana ye na bato bato ndeba ni hingai. Bangonji ba chetika ngana miya mbuda jibusu ya bandiku na ngai. Na bango. Bangu nami mbola nazali presida. Kasino yoka kinga lulaka na ngayi na lubaki ite. Kukako na ye kumono. Ka ye kutia mutatoko mawana kaka mikro. Na ye kumono ba ye kukutabiso mwano bako binga ipolitika nambi. Mama na ye, tata na ye, azali mwana mboka. Na ye kuye misaba ndiko na ngayi. Andeko nanga soki na pesi na mwesi kuna na baka tango nyoso. Soko zani mwana mboka woyo. Ke otali diskuro yo kwa na biso. President Honoré Nguanda. Apala yango. Mesaji ya nubaka na biso woyo. Soko zani mwana bolingo ya mboka. Okotia tama kanititabi ke ya telemi. Po ake na ukuma mkonti. Tozo kundola makambo. Tozo kundola. Haye kolo bali susu. Halobingai. President tinda kangai na ya polo kwa makambo kwa kipene pene na ya kukutana na batu moko polo tumbo msa makambo wana. Mekaka na hotelo nga na komaki na mwani telefoni lili babengi ngai na mwasi ya merike wana na busa ni kombo na ye
oh ya zalaka secrétaire général secrétaire d'état wana ay a benki ye ayambi téléphone alobi na ye monsieur Honoré Ngbanda na moni le lot o to kabula kopo ya ti esika moko to mele sika moko ndia mitu nyi wapi abite nga nazalika kesika yo zaliawa esika yo zali ngape na zali tokutana na se ah boko njabi ndenge nini bato wana baye mwaso na ibinga na zali yao to tuza koloba to lanta malam na oyo mama mosikalimba ya nkulu président Honoré Ngbanda atali nasara ndenge nini ah ikila ye kokuta mama wana ya Amerika wana na ba Amerika mosusu apanti abadi masolo komi ko proposer ye ke basa la nyonso po Mobutu baligi isusu yete etengeli balongola Mobutu lokola bamoni ye azali azaki pene pene Mobutu flush ya Mobutu bakoki kotia ye balongola Mobutu batia ye na place ya Mobutu ya kuma president andeko soki takadisi boyoka kitango ya balbaki na ye bongo atelemi alobi bino bolingi bo pakola ngai makila ya bana mpoka ngana kenda na kenda kobomisa bana mpoka balobi na ye ni babi makile ko supana te to ye mindenge to kosala to kotia yo president president Honoré Ngbanda atsikaka atelemaka mwasi wana kutu vere na ye tango alobelaki ndenge na boyaki vere lokwaki na maboko na ye ekweyi na se epasuki na ti soki kafe president aboyi soki président Honoré Ngbanda alingaka pouvoir wana ke akoma président na biso na bino na bato bolobaka tolingaki koyeba je wana te ndenge ya komi président elingaki ezalaka molili ya bango ka bayokani kaka basali ba coup d'état na bango nde bamesa na kosala basali eloko moko boye balinga batia lokola élection balobi na ye kaka bibo yo bima yo lobanga pe na komi président na élection et mis sont des petits et l'autre qui va faire boni boni les lots yu bo kanaye bo kanabi et komi yaba occupation patondi partout bongo président Honoré Ngbanda aya abe mbisa biso bana mboka lobike nana bimi boya to sala na sala na benga na batona ponga na koma president bandeko boka ni sesika ngana lomia president Honoré Ngbanda atelma kina makanisi ya kokoma president so kwa zala kina bolingo wana zala kina tama ya president nda batia ke katangu bakutana ka na mwasi wana ya Amerika wana oyo balandaka ye pona kusulula na ye bande kona ngai président Honoré Ngbanda atelemi pona mono soni bosamboli soni bosamboli na mboka na biso ke mwa eloko muke muke mwa moto ya pamba pamba mwa batuchi bato muke mwa bato muke baya kokonza mboka na biso atelemi ndenge moto nyonso atemaka biso nake na bimisi likambo epena bandeko na ngai ekozala malamu baoyo ngai na kokenda nango bamoni boyo bakotelema aye mpe aye kopanzina biso moke wana e totelemaki ebandeli tozalaki biso nyonso tozalaki biso nyonso tobi wi ya sono mboka na biso keli ezali akoseka bana tanga micro oui mboka na biso ezali na bapaya
totelemi. Lelo yo, bande konangai, soki mama mwa seka komine siko wana, toye bake, President Honoré Mbanda, azako bunda, pona ye mokote. Azako bunda, pona biso baso. Toza la lisanga moko. Poto bwa kabato na libanda. Soki to zalaki na makanisyo, to zalaka nango to telemaka, to kipaki nche na mususu tenda, mboka na to so kangoye. Melelo na koye bisabino, na kopesa botondi, botondi, bino nga kaba merci, merci, merci na bino banso. Bande konabiso, mahoyo, tomoni bango, na kati ya ya marche ya salamaki ya samedi le 8 avril ndenge bandeko ba yei bipai nyoso ba parti nyoso ningomba nyoso totondi na esengo ndenge tosangani esika moko pona kolakisa Bandeko na biso ya papa na biso nani mukungubila. Tala bandeko na ngayi. Faki ya telemisa kibongo. Soko waki toki na manifestasyon. President Honoré Mbanda biki toki na manifestasyon. Ezali asala ki marcho. Anate abike ezala kaka ya pariko. Tebo longola na mwena espri na bina biki ezali ya pariko. Ezali ya biso baso. Espagne na biso poto bwa kabatwa na libanda. Aloba yango banda kala. Abi moto na moto. Bomba. Parti na yo. Yaka. Soto kina manifestasyon. Yaka. Na pni na yo. Leka. Po ba mwona na mokili mubibabi ke tozali liboke me bato na bato. Bazali na parti na bango. Me bazako sangana. Esika moko po na kubunda. Likambo moko. Yango yeko kisani. Yango esalami kona poso. Soki President Honoré Mbanda a telemi na likambo yo tina lelo a telemi na yango ya kobimisa biso alobike tosala manifestation bande konangai tozonga sima banda tosala manifestation ba marcho tosala banda to banda yango nano na monote marche mokote o ezaraki na sikilite loko ele kaki samedi ba manifestation nyoso to salaka e bimisaka kaka mobulu kokanga bande kona biso me kokanga babwa ka bango na boloko te bakeko tie bango esika moko ti manifestation ko fila ba policier ba kokwela ba mususu na banjuto tozomona ba kotia ye traka ba finie ba mama bazo kotika bango ba kobeta bango ba matraki na njoto to monoki boyo kesikanga na za kokoma to mono yango moto ya kolobela biso ezali te manifestation nyoso ele kana Londres ele kana Belgique ele kana France totaka kama mboko esera kapenya ba manifestation tango nyoso manifestation za kaka desordre. Manifestation kaka bakanga bande kuna biso ba tonsi bango na ba mituka ba soda bu ba kina mako ba ke kufanyisa bango kuna po manifestation sila. Manifestation to kuna ba polisi ba sopa ni ebele. Ako kama te bande kuna biso ba zoko fina bango kukanga bango na makasi. Ya lopo ya samedi bande kuna ngai bo tala sikilite bo za komi tu na te. Tala sikilite yo salami na manifestation. Manifestation sala maka we ya ba mindele ba sana sikilite na bango. Ya biso bazaiwa ata mkolo mako banda manifestasyon banda. Na mboko nga mama mose kalibana za kuluba. Na mwona wa manifestasyon na biso teza la kana sikilite. Na mwona okaka mobulu na mobulu. Me botala epi
manifestation est salama qui samedi. Talandenge, même policier. Pour ceux qui n'ont pas le biboyo. Ma belle, je me suis dit, je me suis dit, ma félicité, la manifestation est salama qui, denge tamboli, denge tamboli na calme, denge mon boulot est limité, parce que sécurité est là qui. Oye ba ponoki sécurité wana etali kaka a parikote. Soko tali batona bazaki na kati na sécurité wana. Ezalaki a parikote. Bata pariko kaka te. Ezalaki na bande kuna biso ba oyo ba bundeli ba resistant. Boyo bazali na ba parti na mafembe mususu ba komema ngoba na bango mususu. Ba pesa ki pe batuna bango ba sangani pona kosa la sécurité pona marche na biso etambola malamu eko matina suka. Alors, na zingina koma na esika yako. Nyoso wana mutasara ki nyoso wana. Apana bisu mu president Honoré Nguanda. Oui. A telemi si bato, biso peto telemi, aponi ekolo te, ezalita bike to babike, ya yende, non, ya biso nyoso. Ezali biso nyoso, eponi moto te. Kasi ye moto, azali liboso. Parce que yende moto alobi ke to sala ba manifestation. Mais ezali yabiso nyoso. Bakanisi bomona ki batenge ba tableau note ndenge batambola ki nango, bato na bato ba komi na bango, bato na bato ba komi na bango. Bota la manifestation banda to sala. Banda to sala ba manifestation, banda to banda manifestation bande ko nangai. Nano to koma na nombre to komi na yango te. Oya le samedi leki mais talande ke tamboli elingi ko loba nini na komine sika yango biso bana mboko tozali kobanga tala manifestation ya kati ya Kinshasa na komine sika yango sikulu manifestation ezo sama na Kinshasa ba march ezo sama na Kinshasa tango nyoso manifestation salaka bande ko biso bakufaka bande ko biso babomaka bande kona biso ba tiaka bango na force commune bande kona biso la ba prison partout ba tonti mais manifestation ko sala e ke kapamba ba tona ba kufi ba ke kapamba alors bande kona ngana za ko pesa bino soki moto ayemba ki te lembo yo la kisi ya mukolo na poso bande kona nga e lembo e la kisi ya mukolo ya poso samedi le 8 avril 2017 soki biso tolobi ke papa Nguanda aza koloba makambo ya soulèvement populaire ko bimaki na monoko na ye soulèvement populaire lo ya lobeli yango bande ko nangai soki papa Nguanda lobi ke ekosalama boyeba tokokufa kati toko libere mboka na modelo tomoni manifestation e salami ndakiso na kopesa ndenge manifestation esalami na kati ya kitia esalami na Belgique botali ndenge pati yango etamboli malambu sécurité na kati mais soki ezali ke tokosa manifestation nini tokosa ni soulèvement populaire ekozala kaka ndenge moko esalami na Belgique bande kunanga bakokufa mais bakokenda pamba te bande kunanga bako kufa me bako kenda pamba ke esika nyoso etanami mboka oyo ba okipaka yango pona ko libere yango makila etangaka me eza la tabi ke manifestation boke ko sa soulèvement populaire babomi bolembi tenju baye ko bimisa bino mwa eto sala disusu ezalite batwana bake pamba me president Honoré Nguanda na bandeko na ye na bandeko na biso mususu ezali kaka yemo kote tozali po alobi to sangana totika to sangana po na kobwaka batwa na libanda soke balobi ke soulèvement populaire ya résistant ndenge ya siye mutazali na muto ya résistant po na soulèvement populaire wana bande konangai nakanisi tokolonga nakanisi boyebi tango babimisaka bande konabiso na 2015 Pongana uzonga na likambo moko oya zaka kuluba. Mbembe na zani na studio. Papa, nani mama bena kanga mikro na yo. Soki tozongi na 2015.
denge president norenganda lubaka alobi pesinga pasi motema obimisa bana mboka akeko kufa pamba tokio yebi kosala mosala wana te okokiko bimisa bana pamba te kosala ne bongiko ikulakisa ndenge bakobima bantelo bakoleka kandi mokatokato oyo bakobima babimela kote pabo pe bazako pesa bango babikate bako pesa bango mai po balemba te me babimisi bana atako lakisa bango ndenge bakokenda te babomi bana pamba bande koyebi ki soki azako libabongo ayebi tina soki soulèvement populaire o yazako loba soki alobi mokolo yango engindi bande konanga moto nyonso bima libanda po boyeba ke tokolonga yango pe bakokufa me bakokufa yango kozatabi bakenda ya ofele yango tozali koloba totala ndenge manifestation esalami yango samedi ezali oyo ebandeli na biso yango ya soulèvement populaire kandi konanga soulèvement populaire na biso ebandeli yango kobanda yango wana esili komona na mokili mobimba tolongola tozonga tosozongi esika moko tobaluka lisusu te bandeko nanga bino bososoli bino bosoyebi kinjila tozokenda tokokoma na suka te nzela okenda te tozala moto moko tolongola makanisi ya kwabike moto wana nde biso tokenda kosuteni ye yenda koma president tete yaza kosala mpona bongo te bandeko nanga boyaka mama mosaka bino yaza kosala ndenge wana tabike ngana nasala bango nakosa bango nalopo bango mbala moko ka soki basaeli ngai yango ngai nde nakoma president soko alingaka president dasala komakala lobilobi awa lobilobi na 2016 boyoki ndenge alekaki te Museveni alukaki ye tozonga kasima lobilobi ya Museveni autaki koluka ye ke toyokana yozali na bato ngai nazali na basoda mpo tosala tobengana na ede yo mpo tobwaka bato na libanda me soki azalaki na tama wana kanisaki abi ezali ya solo po ezali lokola bao baosakwa na kisasa kuna soki azalaki abiki ye azolinga ndende azala kaka mokonzi ata bato bakufi na ndenge Museveni asalaki ye bongo alingaki kende ya mikotisa na mozindo alotango alingaka kuma na kati ya mozindo njoka nde bakosi ye mpo baboma bandeko na ye me lokola ye azali kozala na likambo moko kaka ti atelema mpona likambo akoma presida te akoma presida te ye atelemi nde etumba oyo bato bakoti na mboka na ye ifo kobimisa bato wana ezali bosamboli natemisa bandeko na nga tosangana esika moko mpo tobwaka bato wana libanda bandeko na ngai totondi na esengo mingi bana tata moko babundaka bana mama moko babundaka me tisuka na suka bazongaka kaka sika moko lokola tozongi totelema todemale kodemare nyonso oyo bino oyo botikali bobatanaki nsima boya otia na moto na bino te alobi ke biso toza kobundela nde eyakoma mo tetetetete soki ye alingaki ndasake kaka na mokuto ndenge alobaka na sili na se wana akoki mpe koloba bino alembi opesa ngai nakoma mokonzi nakoboya te ye azali na soki ka meki topesa ndakisa tatotanga so bato oyo basalaka biso bameka basalaka ye bongo babia injure akobenga biso me lokola bango babwakela biso bato wana ekunde wana bango bakolongola ekunde wana te biso moko nde tokolongola ekunde wana bango bakolonga balongola yango ekunde na ndenge mosusu me lokola bakomona moto yango azali kapikami kaka wana apikani kaka koloba ntango nyonso alobi ke bakendaka na elektio te na mboka oyo baokipe yango bakendaka na dialoge te na mboka oyo baokipe yango oyo ye alobaka ntango nyonso yango mpe oyo eboti mpuma mersi na bino baso bandeko na ngai tozonga tozala esika moko tolakisa banguna na biso binemi na biso basetuka bike njoka nde bazalaka moto moko ekozala esengo mingi na ndenge tomonaki yango mikolo ya poso oyo bana mboka basupanaki ebele tala kuna na kisasa ndenge
azako poto no kuna taya modelo bazali est ce bozako mona bato wana penza bazali bato bazako bunda mpona ko libere mboka ou be pona ba mabumu na banko zako bundira pona mboka te toki mino bozako tia akanisi na bato wana bozako tia ke bango bazako kinande ya solo ko kenda kotala pona ko ko libere mboka na Penisi chilongo ya bine katana zari ko saba manifestation bato bazako kufa ya vana na yena ndako Penisi chilongo akokufa te jamais akovana na yena ndako akokufa te ino debo kokufa lobi ambo bimi kaka sengi kaka ba kondiasi na ba famili akosani na ye lobi susu abandili susu nyoso na bosomo na bango wana Eloko moko ezali te bandeko na ngai to lusala nde to to boka bato na jibala to force lokwa president norengba nda lubaka masati ya munduki moko te oyo leki peuple peuple nde azali kole aze makasi ya koleka minduki toki to bimi ebele na kati ya kisasa bato wana bakokima Bako kukata ko sala bunduki te po babeta masasi ebima bako kima oya ebi ke azemu pa ya ko bwaka kwa ebi ke ba elolo ezoko ya kuna so kutinga ba okanga meme kanya mawana ako kima alo biso tozali na poto to meka ko benga bani oyebi sabango oye baza ko sala ko letisa dino ngonga ya pamba bango baza ko sala pona mabumu na bango Bango baza ko sala pona binote, pona ko bikisa binote. Bango baza ko sala pona ko benga na ba okipa te. Bango baza ko sala batika na ba okipa, basaka na ba okipa. Eske, bango baza ko sosolote bato wana, na dengo yo bazali kuna na mboka wana, jamais. Tala ndenge ata ko sakana na. Ati yo mosusu, kwa mwa abwa kiye, azu yo mosusu atiye. Bokese ni nini ezali wana. Pa mama batata bilenge basi na moni bandeko nanga bakoti mingi. Yango na lingaki na yebisa bino. Sema totondi na esengo mingi. Esengo totondi na yango. Ketokomi bana tata moko. Mama moko. Ekolo moko. Tomoni abi ya solo mboka na biso ezako lida. Tomoni ya solo mboka na biso ezeko koto na libulu. Totelema. Mbotia na moto na bino, botia na eliki ata alobike, lokola ye, atele misi biso, tozo bundelande po na ye, ye te, azali kunate. Apala biso president Honoré Nganda, azako lingande to sangana. To sangana. Mboka na biso, bakoti si ebele bande kunangai. Ata ye, a ye bi ango, bakoti se li biso ba sa tondi mikolo na mikolo na mikolo. Totana akaka ba Rwande, ba Burundi, ba Ugande, ba Tanzanien, ba Zambie. Bongo ba oye to benga kabango ba Nigeria. Bongo to benga ba Cote d'Ivoire. Bongo ba tonda. Ba osu ba yana depi asa komisi 18 ans. Asa kokisi 15 ans. Asa ebi ko ba lingala bien. Aboti mwana kaka koma kina mbula wana. Aboti mwana komina 15 ans. Mwana zo ba lingala bien. Aksa ya munoko na biso ya lingana na biso ko yeba tabike tata na mama bazali étranger bien abala mama na biso to abala tata na biso andeko ezali poka na biso pona tango to kokangola yango musala munene pona kosilisa bato wana oyo bakotela biso salite wana Pona kosili seko zala malembe, pona koyeba banani bazali o batikali. Seshewe tikali muke foto bimisa yango, to longo lango, to buaka yango. Halo, toki biso to salio to sili yango samdi, bande konanga. Mashi ya sima soki ye. Toki to bakisi lisusu, to lakisi bolingo. Tabiso nyoso bana mboka. Tenge to bimaki vendredi. Bato na bato baye, me to sangani lisika moko na likambo, moko. Koto zo bundira kaka likambo, moko. Eko zala, esengo mingi. Prema,
Merci mingi na bandeko nanga baso bipa nyoso bozali. Merci mingi na na bandeko yo babimaki bautaki musika musika batiki misana na bango batiki ba besoin na bango bayepa na kubundela mboka na bango. Nzamba pesa bino bakasi. Nzambe ya bakisa bino mikolo na mikolo potolonga bitumboyo. Bino botikalaki bola nda baninga na bino. Poto mwaka batona libanda. Mabele wana ezali ya ngai. Ezali ya yo, ezali ya moto nyoso. Soko yebi ke yo botami na mboka wana yebake ezali ya yo pe. Toko mundi la siku obiso nyoso koto waka batu wana ibanda. Amujama batota Kivu, batota Kindu, batota Manyema. Nazani ishi ya hapa, siku ya, siku ya posho. Manjuketu balitoka inje, alitoka ebele kumgini ya ya Bulaya pa ku Belgique hapa balikuwa ebele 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 ya kupita balikuwa ebele tunachangana sie bote fasi moyo ya kusema inaisha mala mushu ya tupende tena watu mingi kumkini yetu amjambo ya kwenu kule amjambo ya bote ya Katanga bote ya bana Equateur mbote na bana ya Bazai mbote na bana ya ya Dekasai mbote na bana ya Bandundu mbote na bana Kisasa bana Kisasa mulamuka mulamuka boye bakune pa na bino nde likamunene ezali kuna etumba monene ezali kune pa na bino bino nde atamso tozena potawa bino nde bokote ma dikambo asuvema populaire Busa la makasi iku na suvema populiere wana kutu waka batona jibana totisa mbote, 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 mbote na mokonji. Mbote, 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 mokonji. Ozwa mbote, elongo na bulunga nina yo, na mama mbanda, mpye na bakoko, mpye na bana. Na kukina kupesa mbote pa mama bina, mama bina ozwa mbote, elongo na jibuta na yo mubiba, pena kukina kupesa mbote. Epa ya mama jenere, lomona jibuta na imo mbibape na kupesa mbote. Epa mama perete, lomona jibuta na imo mbibape na kupesa mbote. Epa ya papa na viso jeri, lomona jibuta na imo mbibape na kupesa mbote. Epa na benoni, lomona jibuta na imo mbibape na kupesa mbote. Epa ya tongo etanye, lomona jibuta na imo mbibape na kupesa mbote. Epa robe aka, lomona jibuta na imo mbibape na kupesa mbote. Epa ya papa na biso matengo ile ngona libota na yemo bimba pena kuna pesa mbote pa lokoboto ile ngona libota na yemo pena pesa mbote pa loaboshi pena kuna pesa mbote pa ya eh ile ngona libota na yemo bimba pena kuna pesa mbote ipa ya ndala wa ndala pena kuna pesa mbote ipa ya mati ipa ya mama kanjio keke pena kuna pesa mbote ipa RS di kilo pena kuna pesa mbote ipa Daniel Runema pena kuna pesa mbote ipa ya papa na biso Jean-Jacques Kwangala pena kuna pesa mbote epa ya mama na biso Oscar mwaka ipina kunapesa mbote epa ya tatana lola lola mbe longo na bolonga ni na epa na kunapesa binona mama na dini epa na kunapesa mbote epa ya oya ngandi kumonga opita longo na bolonga ni na epa na banive na epa na kunapesa mbote epa ya epa maibuiza epa na kunapesa mbote epa ya bibi epa na kunapesa mbote epa ya ya ngandi kumose kabotungu na kacha kameruna pena kuna kupesa mbote ipa ya Esther di Congo na kati ya Matisa wapana ngayi tongo itani na pesi yo maluma merci mingi kupesa mama maluma na bandi kupesa mbote ipa na mpo mama moseka dimba ya la dame de fer mbote mingi ipa mama na biso azana biso kuna mama na biso Bernadette mama bena kuna na Afrique du Sud Mbote mingi place ya mama na biso Pirette to sepela ki émission bo salaki video zo ya botala ka bo kenda ka pe na YouTube bino no so kulanda ka ba émission yo so za ka na YouTube comme ça o komika ka o ko so émission et puis o lande ya moyo moko kalmema wa na dizango e o za mala mo mingi Mbote mingi na mama na biso Geneviève Gene Mbote mingi na mama na biso Adrienne Mbote mingi na mama na biso Oyo akomela kabiso, oyo tomoni na manifestation, azanga kate, ye moko aza na kati ya biro ya mokonzi na biso, eza asala kabiso mbamo mingi, komona ke apariko,
denge ba réussir match mama candidate okeke mbote mingi anoko na biso commandant Loaboshi ye pasaki na marche kuna iza esengo mingi mbote mingi na noko na ngai Makengo président Makengo mbote mingi na noko na biso géri na libota mobimba mbote mingi na docteur na biso Dodoni mbote mingi na docteur na biso Robert Antra mbote mingi na noko na ngai prophète na biso Benoni mbote mingi na kulutu na biso kulutu no ngwanda omoni ke bato nyonso ba komi na sima na yo sikoyo tomoni ke babiloko na bango basoko sala wana ki basala marche bo ikomi ko simba tepo marche zalaka il faut une organisation marche bayebaka koma ko bimisa bato marche bayebaka objectif ni puis marche na bamboka nete ba Burkina Faso et sa maka pona mokolo moko te ezalaka lundi mardi mercredi jeudi akoyi ezalakate bango bakubimisa mandoki bakubimisa biloko me baso kosala marche tomoni kuna na kati ya marche bato ya Nations Unies baso tamba mi pour Nations Unies tomoni bataoni po bango pe baza na kati ya somo wana somo ya ko ekomi kolanda bango po 20 ans 25 ans nzoka bango bazalaki ba soldat oyo bayaki pona ko légaliser koyiba ti lelo oyo baza koyiba biso ba minere balobi ke loko baso kosala kuna na Kasai eze loko bakosala sima na bandundu po bamoni ba minere mosusu kuna na se ya mabele po bango baza na ba satellite ba américain bakosaki biso ONU toza na ba drone moto akomeka kosala bino mabe tokomona ekuna likolo deja ti banda bakoma drone na bango ekanga ata ngungi te ekanga ata mpese te donc ONU wana bayaki te mpona biso ONU baza na budget ya 4 milliards de dollars kole quand même budget ya Congo ONU wana musala na bango kobotisa bana kuna musala na bango kofiole ba mama musala na bango kotindi na biso ba Bangladesh ba soldat India Bangladesh ba yebi kutulu kulubatala nga boko te bayaka wana bazo kofiole bango ba bombani na bango na ndako na bango lobi balamuki bake na bango donc to sala makasi to benga na ONU wana bako kenenzela moko na ba Rwanda tomoni ke ba Rwandais ba komi kobanga me bato bazo ko retarder départ ba Rwandais ezakaka bande kona biso ba mokolo a pombo ba atundu ba papa boboli ko lokonga ti lelo yo 85 ans zakaka kuna na sena ba kengo atundu za Rwandais yiwana kaka akoma kotambola lokola moto ba cheye mwa masini na makolo ko kende boy na boy 82 ans azakaka konyokola biso ba Congolais tout ce que mona kuna ba yerodia oyo misu nae etangaka kaka misu maya etakaka etaka na misu biye wana kuna zali sénateur bango nde bayaki na ba Rwande bango mtu bayaki ko boma biso bango ba kamata na ba mende lelo yo ba komi ko finga bato ba kotisi ba papitamba ba kotisi ba tso ba wana nyoso to ba jamari kasamba ba kotisi na papa Molière oyo alelo afingi bato o boni bosa la manifestation mutalwa ki manifestation akimi tout la musi ya zaza bazo kosika na RTNC ba komisa television na biso ya Congo lokola eloko moko eso kosala po na kofinga ba Congolais kofinga bato bazo kobunda kofinga bato bazo koluka ke to bima na bouumbu yango to lokike biso to kozala susu na nini na mawate po biso bayebi biso ba Congolais bozalaka mawa botika ye aza mwana mboka bokosala ye mabe me bango nde bazo kosala biso mabe bango bazo koboma tala bandeko na biso nyonso baluba batiki kananga batiki chikapa oyo tolobaka chikapa leo tozalaka bana mike soko oki chikapa moto oti chikapa aza na badiama aza na badiama me lelo yo basunduli chikapa bato ya Nations Unies ba lukaka ba monaka au départ ba ibisiso to monika ka trois forces communes l'air ba bomi suédoise wana catalan na mwana wana Michael Chap américain lelo yo batauni ba bio tout ko mona 7 mususu et komi 13 mabulu mususu donc ba kwante ba sala kawana ba beti masasi soko koi okoi okufa okufa te ozala même ozi pota okwe mwa ko kimate ba kamati yo ba bwa ki yo
na kati ya mutuka bake kokunda yo vivant puisque bango basa na politique na bango batika trace te politique na bango na ba manifestation ou bien ba ekoluka bino na butu bazokotela bat na na chikapa na chimbulu bazokota na butu butu kozwa ba jeune homme bana banda 12 ans sokoza mobali elenge ba kamati ba keina bino na butu bazokoboma na butu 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 bake babomi bino ba kamati ba che bino na mabulu bamsusu loboko libanda bamsusu sapato libanda bamsusu mutu libanda me bango bazoko ya na butu wana ba yebite ba kundi bino nokinokiale bango wana ba kei bato ba pesa ki bango ba ide wana eza bato basalaka na DSP bato basalaka na kuna na, na ba papa mobutu baba bato zoko mono yo lokola bandika tundu wazoko lobake de toute façon Kabila zawana tant que les 19 et c'est les cas personne n'a pris colongolai ou soit comment la montage au bail des wana soit quand elle n'a mis sur pied mais oyonde qu'on a biso azambunda azali azamotoboy azaboy azaouti na biso l'équateur mais comment zo loba mal loba boy ou soit t'as la pire bâton la mise au boy ou ça la mawa bande qu'on a pas couvert ou ça la mawa mon côté vraiment que la bateau au moni les loyo na outi kozwa ba komelinga nokoe nokoe moto akomelingai azali deko ya moto ba pinga kawa akenda kake kuvanda kuna na na kati ya Rwanda panda 2 ans lelo yo ba ye akenda ki auti kokoma ono ko ngana kenda ki kuna vante mubake na kenda ki kukutana kanambe pona yebisa eke na lettre yo batikla kinga na papa Tshisekedi fala nomengai premier ministre lokola nomenga premier ministre te akamati ke premier ministre apesi na Tshibala ngai na uti kokomea lettre na Tshibala ke na kokota na gouvernement wana te poso ki na koti na gouvernement wana ya Tshibala donc nikolo bake na trahi papa Tshisekedi omoni loko oyo ba rwandi basali yango entre temps batia biso na biso nungu nungu tala lelo oyo mwana oyo azoba oba bengi bati banga bande koni bazo kufa kuna lelo oyo tuyebi sika ke te balbi batie le pe poazo tuyebi sika ke ite balbaka mwana moke soka linga simba moto botika ya cha mosapi na moto mokolo moto ekoswaye okomona carrière na ino sa politiki esili dokola kaka boye donc aipe alongwaki o na tiki nationalité belge na wengi nanga ki nation bosiko akokende wapi po asi ami tumbi asi ami bomi ye moko kaka boye carrière na ye esili awa yango moni ezala mobake akomi koloba o ngai nakendaki kuna mpona ba premier ministre jamais nakoki kozala ministre ya Tshibala wana congolais oyo akolobake no bato baza ba rwandais ye akendaki kovanda kuna ye mta faire découvrir biso ke Vital aza rwandais lelo Vital Kamerhe ntango bino bozoko kowelela baposte ye bapesi ye mbongo akende na Kikwit na bapani na beto ya Kikwit beno me yamba kimpumbulu oyo ya Vital aya na Kikwiti ana kenge aya kosa manifestation soka memeli bino basaka loso soko basaka masangu soko nini bino bobete la Vital maboko ake kuna na Kivu leo ana kaka akomi na nini na Bukavu o abotama Bukavu abotama kuna te bino boyambie bobete le maboko donc biso ba kongole tuibite soki tokoloba ndenge nini soko toloba na monoko nini na zongisi yo maloba. Mingi nako na ngatongo etani kozongisa ngai maloba me biso tozali na makambo ya bato wana te bapoto na kuna etali biso te etali bango tozali kuna te toyoka mawa o nani mobaki alobi ye akoki kokona kosana na Tshibala te po atayi Tshisekedi wana ezali kosakana na bana mboka tango tozolo babike bato wana bakosalaka eloko moko te bango bakikuna mpona mabinga me lelo toza koloba Félix Tshilombo bango to balobi bana basala bamarche me Tshilombo avoyajaki depuis dimanche vendredi avoyajaki ayaki na Belgique azwaki avion ya Ethiopian azwi avion
avion wana numéro na ye ba pesinga numéro na ezali 707 soki moto akoti a tembe numéro na ye sika na ye na kiti na ye ezali numéro 707 esika de sika ba résistant e ba résister na kati ya passage ba na ba na ba passager wana numéro na ezali 707 boli mi tapona kuma kindi ni msusu ba numéro na na avion wana ya Ethiopia na ezali numéro 707 ye a ye e pabo ndenge ya ye pabo kuna aye kobatama boba na boka bakufa tala rolo tatana za kiko sala yepe akomi na rolo wana ndenge papa na na ye za kiko sala bobi mai yake kobatama bana boka bakufa ka apre aye kobima siko tamba moni likambo ye bimi polele bakomi kotiela biso motage ya kolakisa bitala Felix Chilombo ye wana ema ifalo ba tango basara ba marche tumona kwa mutaza kwa babaza kwa kamere bango baza kwa lubabiso toza kwa tambula bonabu me batika ka foto ya pamba eke kwa pamba batu baza kwa lubate bantu kunanga batu baza kwa sakana batu ebele yako toza webisa minu ba na mboka oyu bako landa radio TV Busembo batu wana baza kwa sara kuna mabinga na bango tala susite ye balobike babi misabino le 10 ya lelo ya sa pungwa kina sa zwi na avion asa ye na Belgique ye ko batama aye ko vana na na Belgique tango ko si la zwi avion azongi botana ndenge basa ko sakana moto ya kubabio mama moseka oyobi ngabo yibike ngai na radio po de radio TV Busembo to yaka na Busembo to linga ka di kambwa lokuta te na passager nyoso wana numero na ye zali 707 bakoma ki na Belgique na 18h. Alors, nana ko tia te ba kama ba photo ba lekisi yango pona ko kosa bato. Botala ndenge makuboma bato. Vraiment ezali mawa mingi. Ba de konangai. Toki na ne pana mama na biso, papa na biso makengo, papa na biso luaboshi mino bozali una nini. To pesa mama na biso na Afrika angele tamsa ko katana atika na na poso ya nga mo pepo ya ngiko msate mpo akatana te. Mama na ngai mama nanga bina na pesio maluba. Merci mingi la dame de fer pona ko pesa ngai maluba. Merci mingi. Na pesi bino mbote bande kona ngai ba collègue nanga radio TV Busembo na linga kabino mingi za esengo mingi ko sanga na boye. Foto luba Busembo o ezali Busembo ndenge radio na biso pe ezali Busembo po luba akaka o ezali ya Busembo. Na pesi mbote mingi na yo mama la dame de fer mama moseka yamba mbote na ngana libota no mobimba. Noko tongo etani mwana na ngana pesi yo mbote na libota no mobimba. Papa lwa boshi yamba mbote na ngana libota no mobimba. Na pesi papa makengo mbote na libota no mobimba. Na pesi papa Robert Aka papa mbote na libota no mobimba. Na pesi papa Jerry mbote mingi na libota no mobimba. Na pesi docteur Dodoni mbote mingi na libota no mobimba. Na pesi papa Lokombo mbote mingi na libota no mobimba. Na pesi papa Fumbokimba mbote mingi na libota no mobimba. Na pesi bref biso nyos na kata radio TV Busembo boya mbambote uti na Afrika ngele epa mama bena na yoko pesa mbote na bakongole sika bazali na pesa longonia na bana na biso kuna na kata marche elekaki vendredi le 8 avril vraiment oui ezalaka nde bongo lisanga bakongole pona kobimisa ba Rwanda na kata mboka na biso ezali ndenge wana ndenge toganga kabutu moyi To sangana, ato zalaka na parti songolo, yaka, ozalaka na association songolo, yaka, to sangana, liboso to sangana, to bimisa batu wana na kata mboka na biso. Vraiment longonia, to zala determine ndenge wana, ba oba yaki tetan on sous empêchement moko songolo pakala. Vraiment to zala ensemble, le kamosusa ko sala ma to bima biso no to zala ensemble. Longonia ba mama nyoso kuna, longona mama kandido keke mbonde munene kuna na kata na poto vraiment mama na landa ki yo tango sosa intervention na yo na kata marche ezali ndenge wana e moni salim pesa na miso batu nyoso bana poto longonya bana Brussels bana Europe nyoso vraiment félicitations vraiment bo yoke li biso cette fois biso ba mama na bino ndenge to lobaka butu moyi ezali ndenge wana to zalaka ko lisanga wana toka bwana te pardon poto kende mbala moko to kende kubimisa bango na mboka na yoko pesa mbote na ngai na comité national nyoso
Donc, na pesi mbote, mbote, président Honoré Nguanda Zamboka Tumba, na libota la mobimba papa yamba mbote, papa oko kende lelo te, ate okango lomboka na biso oko kende lelo te, o elubami na se, elubami pe likolo, oko sunga ndenge ni toko tonga mboka, toko laki sabajene ndenge ni histoire mboka ezali, ndenge ni bako bati la mboka na biso jalousma, papa yamba mbote, na libota la mobimba, président de la Randala na pesi mbote mingi na libota la mobimba, ya jove mbote mingi na libota la mobimba, mwana nanga Jean-Jacques Bwangle mbote mingi na libota la mobimba, na pesi mbote nanga na secrétaire Clovis mbote mingi na libota la mobimba, papa Grégoire Watuba mbote mingi na libota la mobimba, papa Molobo mbote mingi, bref, na pesi bino nous comité national mbote mbote, na musala kitoko borganizaki, tala elonga ndenge zalaki vendredi, vraiment, tous à la déterminer ndenge wana. Bana Congo na pesi bino mbote. Bana Congo boya mbote ute pa mama bena na Afrika ngele. Bana Kishasa mbote. Bana Kishasa. Bana Kishasa. Tozo ni ata sete. Butu mol tozo ganga. Bomoni sikoyo. Bomoni makambe bimi na mpwasa. Sur 25 dialogues, non, so ba sala pendant 20 ans. Ata moko esimbate. Mais bino boso kende kulanda kaka batata wana. Si bango batu bavande sa mwana ndeke wana na kiti wana. Bango batu alo bavanda. Bino boko kulanda bango te. Bolanda bango te bango bazo kende ton sa ba poche na bango. Bino bolanda oyo biso ba mama tozo loba. To arrache mboka na biso na maboko bapaya bo vanda. Lelo motu esali nga pasi. Na lobi lobi na tongo ifo na kende na klinik na kende tali sa lisu tension. Pasi na motema. Tant aux messages. Ça, 50 militaires rwandais. Balungwe na kamina, na baza kamina. Bakoti mbujimai. Bata mbujimai non sa koutel ma bazo tala. Bakoti na kata mbujimai. Ndenge bakoti na kata mbujimai. Kala mingi te, epa nanga na bandundu kuna, bazo kota. Pour yo qu'un jour que guerre civile e bandi kuna. Bana mboka to telema. Tala kuna nakananga. Margue basili, bana mibali basili, meba onda mbatikali. Tala ndenga bakange ba polisye kuna. Na yibi pete ba polisye ngo. Ezo kamusanga ba polisye wana bazaka kaba soudane. Puisque la plupart bazaka ba ngonus ba mikolo kaka ba mikolo kaka ba mikolo kaka. Ozo mwana pe sante ki toko te. Banture bango ba botoli bango manduki nyonsu. Bana mboka bana Kishasa. Bomoni sekre ya IDPS. Eh? Bomoni sekre ya IDPS. IDPS katumbi. Sore anoy wana Moïse asomba yango kala. Yango azwaki. Eh? Kabundi wana azago sala. Na konte ba jouer wana Mazembe. Azu kabunda tindi ye. Zala sekretaire general wana. Kabunda yebini. Kabunda za politisye. Tala ndenge bazo sakana na bino bana. Muto boza ko landa. Lelo atikele bino nini. Eloko nini boko lubake. Vrema pona nina keitala. Abandoko kende botala. Soka zalaki mbele lelo biso to kango limboka. Yango abandane eloko nini. Tala ndenge batrahir biso mboka. Tala lelo ndenge balobina bino bobi mana balabala. Mwana na ya kimi na Etiopi. Bazu desin oyo marche ya ba vaccin. Oye zaga vaccination, ozo marche contre soki sida obe variole songolo pakala. Marche wana ya kala. Bache ye, tala ndenge bazako lakisabiso kibolole na bango. Bana mboka, bana Kishasa, plus jamais na sima ya ba politisye wana na kata vila Kishasa. Plus jamais, na zo loba na bino, plus jamais. Kokanga manaba politisye wana na kata ya vila ya Kishasa. Tala ndenge bazo boma bino. Bomoni ba ndeko na bino, ba tata na bino, ba mama na bino, ba yaya na bino, ba leki na bino. Nakati ya Brussels, ndenge ba yindi siku na Europe mobimba. Ndenge wana to lingi bosa la liboke, nakati ya Kishasa, na ba province nyoso, bo bando kubongama, pona soulèvement populaire. Oo bako boma biso, bango bako boma biso, bango biso toko tika bango, biso toko kanga maboko, toko bomana. Toko bomana.
batire biso pe tozongisi to bomi bango bakoyaka ke ba boma biso te ezali mboka na biso bana mboka biso moko to telema eza soni tango so yoka ba sénégalais bazoluba mais congolais ya kwa congolais ba camerounais bazoluba c'est quoi ça les congolais bozo kufaka ka bozo tala pe kaka na miso bana mboka to telema botika kolanda ba politiciens bino bazo benga bango boposa baza boposa te bazali ba kolabo pire attaché na mwana ndeke mais bino bazo kosa bino ba 20 ans ya kokosa bino ba mususu 32 ans 35 ans ya kokosa banda 1982 bazo kosa bino kaka ti lelo papa pour la moka IDP se komi ya Katumbi Katumbi azali mwana mboka te aza mwana mboka te aza pe mwana mboka te Katumbi na kanambe baza moto moko me baza na lukuta moko je moko lukuta basali wana bana mboka soki bofongoli miso te boko yebango te Kalombo wana wazaki depite Kalombo akeko kanga mana Moïse ayeko vanda kuna na poto wana ku distraire bana na biso kuna aza pire kanambe botala nane lungi na ye aza pire kanambe bako kabwana te bazana je moko il faut bo sentir le kula ke bakabwana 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 te bangomi bale bazali bapaya baza bana mboka te totele mabana mboka totele mabotala ndenge na commune moko kuna na kata ya kananga ndenge balali si bande ko nyonso ozwa pota ozwa lisasi obuka na lokolo kombo na lokota na kata fos commune bazo si sa biso nyonso bino bana na biso pasio tozo yo kabiso ba mama na bino biso ba tata na bino totele ma bola ndali sus bangote bino botele na kaka biso totele mi biso moko tozo kangula mbora biso biso moko foto arrache mboka na biso maboka mapaya biso to lingi tozo la esclave ni susu te bango bango bate ya kabino nini bango baso ke ndoko wena ko travaille na mwana mboka na na mopaya onye bango babo ya mopaya to sanga na koto biso nyoso mopaya ko mwana ndenge wana na gouvernement na ngata kongole moko azate bango nyoso baboyi na ba institution nyoso ata kongole moko pardon na ba institution nyoso ata kongole moko azate bango nyoso baboyi bako banga bako bando kanga bisaka me batata wana lokoso ya mbongo basi mi bale mi 7 5 6 bazo kende kuna ka kuwela kaka mbongo Valentin Mubake ye wana azo betra bino masolo ndenga saki deza na Rwanda ndenga mona vital kamera zo sona banoko nena kinya Rwanda melelo baza wapi azo kufla premier ministre wana po Kabila konza ye premier ministre wana po ateka lisusu mboka bango bateka kimboka ndenge basako kende kuna baso yomba bango na tapi rus no please jamais kongole moko na sima ya ba kolabo o baso travailler na kato ba gouvernement o ya bana ndeke ya ba rwandais please jamais to lobi yango please jamais bana Congo bana Kinshasa bana Bandundu bana Katanga bana province orientale bana les deux Kasai bana nord sud Kivu bana Équateur bana ba Congo bana Kinshasa please jamais mwana Kinshasa peuple congolais na sima lisusu ya ba politiciens kolabo ba bo bazo travailler na ba rwandais please jamais ba sala linguma na bino ba sala lisanga na bino to ya kusanga na biso nyoso poto bimisa bango libanda please jamais na sima na bango bolanda bango te il faut to luka na ba rwandais ba lunga na mboka na biso kanamba lunga na mboka na biso bongo kozongela soki ndano kozongela bango wana te bato bazo boma biso bango wana kanamba neba na ye mbela kimakala bango bazono bavanda po bayiba mbongo bapesa kabino nini ata pesa lelo lobi ya kopesa yo me biso to lingi to sangana to bimisa bango na kati ya mboka to tonga mboka na biso mutu nyosa kosala mosala po mboka na biso etongama bana mboka to telema to sali susu na arme te to sali na arme te 40 000 militaires rwandais na kati ya mboka na biso mama Congo bongo bino bosoke ndiko landa bakolabo wana 500 officiers rwandais na mboka nini bazalaka na 500 officiers na mboka nini bazalaka na plus de 100 généraux na mboka nini armée ekoma ya ba rwandais bazo boma ba policiers na biso
bazo buma ba militaire na biso po batikala to kono ba na bino ndenge nini bana mboka to no bina bino ba carte électorale kuma lokola carte d'identité ba Rwanda nyoso bazana ngo carte d'identité ba Uganda nyoso bazana ngo carte d'identité ba Burundi nyoso bazana ngo carte d'identité bazo buma biso bazo continue ko boma bazo continue lelo ezali so 12 millions de morts lelo to sana plus de 15 millions de morts. Na minute to solo bato yabite combien de milliers bakufi lelo. Alors to coquise jamais. Plus jamais. Plus jamais to landa suba kolabo wana. To landi bango pendant 20 ans. Bazaka baka biliste. Bazaka baka nambiste. Bazaka batu po na bisote. Bazana souci na bisote. Bazana souci ata moke abino bana te. Baseka kabino bayena maloba lukuta. Balobi esili. Akoti na jibwe wana zoke na bandugo sega. Tala bazoba uyo. Nga na ke utika yanga ba karton nga mbongo na ndako. Apre bozo nga ba ndako na bino. 20 ans. Bo reisir nini. Bilan nini. Boko loba nini. Bozui nini. Non. Ko landali susu bana wana te. Bana universite. Bolunga na bino na ba parti politiki na bango. Bolunga na bino bolungwa. Bosanga na bino peple kongole. Bana kisasa bosanga na. Bosanga na bosa la bumoko. Pouvoir est en amabo kuno peuple mais yo zoke ndulanda kolabo o bosani ke ozana pouvoir amamo sega na zone silo maloba mamo sega na zone silo maloba merci mingi papa mama nanga merci mingi mama nanga ibena plus jamais na election plus jamais wana pele ko sala madi susute ndego uti koloba plus jamais babi manambo kanabiso ba kenda to lempi bango to baye bango to zana posa na bango te vraiment ezali passe mingi ndengo uti koloba kasi baza ko tambola tango bango baza ko saba distraction wana bango bazo samu sana bango butu butu te bango ba yaki yali sekite bango penza baye pona ko botro penza mboka na biso mais biso bana mboka babolole to zo sangana na bango. Tozo mwono bako sekisa biso bako tike ya biso mino libanda. Abia ya tozo na mangwe sika mwako. Banani bape si politika nami nationalite. Muto ya yaki. Muto ya yebo yebi ye malamo. Mokomi si ye mwana mboka. Eza pasi. Yango nasepela kina bana mboka. Esenge koto kinga mama na bino. Mukona poso tango na yoki. Bayembi. Zairwa da la peretuve, que fini nous sommes Zairwa. Oui, bi, tola tayango. Pomi de bamon abi ke bato yo, ba sabote li menasonal yo biso to tiake, to zongi sa li menasonal en abiso, tola ta kanda. Soki tola tiango, ponal. Na nime nasonana na biso ya Zairoise. Tankisa makili ndengo yitankisi te bante kuna gai. Drapo wana itankisa makili yote ya kosambo to sambo yi. Ezali pasi. Pasi penda makasi mama nanga bena. Tokolonga paolo. Biso to salande makasi. Tote ni mbukani mboka. Kona soulevement populaire. Koyo tozali na ya. Nakina nana kopesa papa na biso papa na ngalo aboshi yoze da yoko kutoka nyonso na swahili oye bisabandi na biso na swahili na ndenge manifestation pe sala mina makambo leki oye bisa sinote to fama kama manifestation na biso mingi biso tozali bato ya ba opoza na te to bitra makama bachiba la la bati e premier ministre soki biso to komi kolobelango ezali lokuta biso tuza komitia na tutiaka yika na makamu nangu. Merci mingi. Papa nangai makengo na pesi yo maluba. Merci mingi mama Musika Limbaya, madame de fer, super flic. Yako pesa ngai maluba. Nandenga bo miseni na pesi yo nyo moko mbote, mingi mbote. Nuko salama zwa mbote, papa tongo etani zwa mbote. Maman Ben en Afrique du Sud, maman Pierrette, maman Jenny Bozo en beauté. Dans la Pessim Bote, dans le col de Robout. Dans la Pessim Bote, dans Papa Géry. Dans la Pessim Bote, dans le prophète Nabiso Benoni. Bozo en beauté. Dans la Pessim Bote.
na docteur de Doni ozombote na pesimbote na docteur Anka ozombote na pesimbote na Eric Salongo na zoko cela yo po de rien na yo so se ça se demande ben na kala de tebe simbo ozoko kota apesimbote na jazaki nga na kata de na ngimbote mingi mami ma kiesi c'est propre ozombote Okito fois il perd double. Zoambote, beaucoup t'as rappelé dans la radio, beaucoup t'as appelé, vous pensez à la bacantina bino, la banamboka, la pessimbote, la banne à parico mobimba, et second à moutema, comme on a bino, samedi le 8 avril, Zaki et second mink, pour répondre à l'appel, il y a PN. En tout cas, dans le PC Bino, le ton de Mink. Dans le PC, dans le continent, Bisson, il y a pas d'écho. Mbote Mingi, dans le monde, il y a une marche. Et ce n'est Patrick Lukika, papa Daniel Onema. Le PC Bino, Mbote Mink. Émotion, elle est qui? Émotion, elle est qui? Na pesi mbote na kabine ya mokonji, mama kanido kike, wo ne mbakate, opisa msutu mafirmasyon, na kati ya mbasho zaraki, na pesi mbote mingi. Mbote langaye spesiale kendaka. Toujours na papa ondo nwanda. Papa apel na yo, osali na bana ya Kongo nyoso. Et j'allais caca par les côtés. Bah, la Congo-Nyonso va répondre à l'esprit patriotique. Congo-Zam, Bokanabiso. Papa, va yokiyo. Yomuro Mouni, Ndengeleki. La question, tout le c'est mon papa. Que bah, la Congo, va t'élimi. Zamba, va t'élayo, Abiso Makasi. Aux actions de la Banyawana, au contenu du discours constant depuis 2001. Au changement raté, au changement de mes discours. Dans ma bâtie là, une petite beauté, na mangwanda, na bana, na ba koko. Nous sommes ensemble. Mais en ce cas, na tondi na isengo mingi komu na bana mboka. Ndenge barib. Pas répondre à qui le 8 avril. Bah, la question est en boca. Ton j'ai qui va te belé. Yo mouko le biango. Et c'est la moukou belé. Et c'est la moutou yosuki nani yo mouanantemi. Et c'est la moutou IDPS fondamentaux. Faut avoir un autre système en haut. IDPS fondamentaux. Et ça, on se voit dans la justice que ça vous boue. Bisson, yo, ce ban en boca. Toyaki, pendant que ça m'indèle, que m'indèle, tu sais, de l'ébime, comme la bino. D'un moment, qu'on se ramène à la bisson. D'un moment, si la bisson va pas en boca, ton limbi, ton lingité, ton boyango, ton mouton mamoko. En tout cas, madame, beaucoup de félicitations. La Romona Congo Elenga, Congo Alenga, la Romona Papa de Nounama, la Romona Mama Kalanga, la bouche autorisée du Seigneur. La Romona Maman Belé, on écoute un dimaki, la retransmission, c'est qui, la radio TV Bosembo. Babangi, Babangite, Bazako Loba, pour la Mboka la Bongo. Na pesibino mbote, mbote, mbote mingi. Félicitations. To continue ndengo wana. Nous sommes des Congolais. Nous parlons de la mission de solidarité wana. Azate. Na na bota mate. Et puis à robota mate. Bonjour. Félicitations. Et si kabino tout vos alli. Oh, il vous répondait qui? Le 8 avril, la Katia Bruxelles. Bon, la kisike. Congo kokende te. Congo est la bisso. Congo congolais.
Donc, si vous avez un qui tombe ici, vous avez un Kinshasa. Parce que c'est réel. Maintenant, c'est la résistance. Si mon papa, on aurait un Rwanda. Tout en a ce qu'on vous dit. Nous sommes des Congolais. Ton lit, c'est Malaye. Ton répondre massivement. La Katia Bruxelles. Bon, en tout cas, tant que les carrières Zonga Sousimati. Oh, les élections le 8 avril. Ils allaient déjà depuis un soulèvement populaire. Bana Congo, n'a pas si bien dans Mbote. Mbote, Miki Bana Congo. Bisso Banegona Bino. To la Kissibino Bolingoya Mboka. To Zali, si Maya Papa, on aurait un Gwanda. Oyo, azo kamba biso, pona mouri ya mboka. Et le vino en moseka, azali candidat à rien. Ye mouka le bagambo, je suis candidat à rien. Mais je suis candidat pour la libération du Congo. Kaya bolingo ya mboka. Kaya bolingo ya mboka. Mon côté, azali na kati ya bango le baga, au soi-disant ma leader. Au soi-disant ma leader. Oh, à quoi le bas, ma grand-papa n'aurait le baka. Banda, banda. Bon fingiye. Bon sekiye. Ah, ça va continuer. D'abord, avec ce qui est binon. Il y a ça, mon Congo. Comment? Bon finga. Bon le bas. Mais il y a ça, continuer, car pour la libération à Mboka. De là, mon ami. Bah, monsieur, c'est pas ça qui voilà. Bah, ça qui quelque part dans Bruxelles. Quand on a diabolisé papa, on a l'engouanda. Mais tant qu'on va moni, Balamboka va répondre massivement. Bah, koti maï. Pasteur Bobo, c'est celui qui n'est pas en marche. Yé mouka le bi, tete. Oh, les ailes, comme moussoussou. Bon, bon, le rassou, bon, le bas. Oh, te, oh, apareko, bon, nimaki, bon, quand c'est qui que, apareko, on se échec. Mais après le coup, ce mouvement de résistance, pour les Congolais, nous pourquoi pour que ça va aider la bande de Colabino, on va se mouiller la moka, dans le dégât solo, tout ça maille dans mon côté, les loyaux. Bisson, c'est tout peuple congolais, on dit debout. Debout pour le soulèvement populaire. De vous pour nous libérer Mboka Namso. Dans un bon moment, il est belé. La vie moule. Tout le monde a massacré. Tout le monde a pas à son côté. À ce moment, on a un abuso. Le coup de tabac. Le coup de moi. Mais moule. Tout le monde a massacré. Bande Mboka. Et c'est mon amour thème. Mais pas si. Bande Colana a saï bazo koufa. Bande Colana a kifu bazo koufa. Bande Colana a basse bazo koufa. Bande Colana a kinshasa bazo koufa. Partout dans le Congo. Pas la mouloulou, on a déjà le mouton à biso. Parce que Bino batouya, soi-disant rassemblement, pour pèse qui sont pifo. Pas la mouloulou, ça la Bino. Mais biso dans le bite, akobima. Mbolo yo akobima amata likolo akitanase akobima la Congo tout ce power bakobima la Congo tomba na ko bomba bango tomba na ko bomba bango tomba na ko peuple ko ma classe politique wana on va vendu bangonde ba teki mboka. Bakolovela bino nini, discours nini bazala ngo, bazala aucun discours. Ndenge ba mosika lobi, yo pekisi marche le 10, yo jo avion Ethiopie, Ethiopia Airlines, aucun ayo. Donc, bana mboka, bazali ba sisye na yo, yo za roi, yo za nani. Bana mboka ba bima, ba koufa, yo kimi, bon si mbozonga, te, bana mboka. Bozela mokolo o nzamba kopesa biso. Sona bi nzamba kopesa biso na ba injonction bozwa.
Oyo papa mwenye uchabina na mutu to yu mokolote meja suka la mingi te bo sala véritable soulèvement populaire to lembi mboka Congo ezala okipe mboka Congo ezala papa mwaka biso lokola batu bazanga tina likamu muke mboka sala mabibisi ba soda bino ba soda rwande wana ovo bimi lelo bokansi bino ke wampeshe ba namboka po batele mabokosi mboka za mboka na biso za mboka na bino te bino bozana masasi bino bozana masasi toko boso la bino mdoko wana toko boso la bino na masasi wana toko boma bino poza mboka na biso yomona kongola kena na Rwanda yomona kongola kena na Uganda yomona kongola kena na Tanzania kupoma mandeko na bino kuna pourquoi bino mzukuta na Congo pourquoi bino mzukuta na bala Congo tolobi mbulo yo biso bala Congo toyokani bana bozana kati ya Congo mobimba. Bon un exemple wana to komi mutu moko ba parti tout ce pemeni to le mutu kufi mais pour le moment botikango pemeni to bouye la mama Congo to pacifier mboka tant to bena mbulumbulu wana biso moko banga mboka to kosolo la ndenge ya solo pas avec cette classe politique pourrie. Oh bolen ngoyi, oh kubima kula nga matin fayilu, oh kuna kubima oh sengai nani, oh sengai nani, baza batu ya lokuta, mokosi ya ibise kibiso, ba kosi biso, na ba dialogo pai, na ba bina kubo, ba kosi biso, soko ba yeba pisi yo, kama cheke mukewe, oh te ba lamboka. Kufanzala, mais libérer Congo. On relie malam. On conserve malam. Avenir n'a yon conserve malam. Bambongo na bango, on le bazo pesa. Bambongo ya Congo. Botananda qui ça? Soi-disant président de la République. Aloba, na yebi, ozo koufa, on boye. 20 ans, je lui m'en vais bien là. 20 ans. Bon, ce sont 20 ans, c'est beaucoup. 20 ans. Bah, il y a le couteau de la Bangouana pour le conserver le peuple congolais. Oh, on va imaginer que le peuple congolais, on conserve la vie. Mais tant à gros, tellement. À gros, il y a pas sous ma cambouille, il y a un conseil qui était, mais à gros, bon maillot. Bino ba Rwanda bo bima na mboka na biso tango koki soki molingite kalamba ocho mutu makasi toko na kisereke mboka wana ezali mboka na biso mamela zosini maluba mamo si zosini maluba nasi mingi papa na nga makingo ya kozongisa nga pona okanga na sokanga mikolo na obosa na mbala. Merci mingi ya kozongisa ngai maloba mpapa na nga makingo. Oyebi na mokili soki yo moto sosala likambo osa kosa na bosengo na likambo na yote oyebi likambo wana ebebaka. Yo ndeko ozali liboso ya bandeko na yo bandeko no bafungula motema pembe bazali na bosembo pa na yo baye pa na yo pa bike to ye pa na yo tozala na yo tosala likambo oyo. Me bango baye motema polile. Mais yo ozali kobombi la bango makambo mususu na kati oyibi ekoma kana suka te ndakisa tala lelo oyo fils Chirombo ndenge ba sambusi ndenge ba kitisi ye na lokuto bazo aza kotambola ngoli boso ya bana mboka ba yo ki ndungu ndungu ebimi ke azali wana te omwe ndenge se tuki ba ke kobimisa ba image na ye ya kala ta image na ba bimisa la kilote wana soki bato bazako ba image wana te ezali image ya kala. Oya lati kilote wana na bato wana ya telemi na bango wana.
Bazuba image ya kala pona kolalisa bana mpoka biteya azina kisasa. Tala esika oyu tozali kokenda. Soki motoza kotambula na bosembo makabune kozala bosembo ndenge na baka tango nyonso ke mokondi. Bada telema na bosembo na ye akokoma na bosembo na ye tina suka. Mukolo mokondi akomeka kokosa bana mboka bokomona ndenge ndega kokubea. Po nzambe atalaka. Biso bata mokili, toye bakatabi ki nzambe, tango nazwa kokosa nzambe, bite nzambe ye bakango ni boso, ayebi mukolo yo kokosa, ayebi mukolo yo, dato yo, mbula oyo, nangonga oyo, olingyo kosa di kambo yo, asa yebi yango. Nye biso to kukansami ki nzambe ya yebi te. Tala ndenge baza kokbe ya kbe ya. Kasi biso toza kosenga na bana mboka, oye baze na kati ya poto, oyo tozo bundila bitumboyo, moko na moko tozali ebele. Yako benga bandeko na biso, baninga na biso, oyo toyebani na bakartye, yako yebi sabangwa bitala, eloko moko ekosala mate, eloko moko te, ipolitika nami ba ukipana bako sakana na bino kaka bele boy. Lelo yobo tala, tala bandeko nangaye. Bandeko nangaye. Liberasyo zo yepa na bana resista. Lelo oyu ngai na vana na mboka na biso, na yebite ndenge na baka na botami pa famille na nga ba katolike, ngai moko pe muta katolike, na ze chrétien, na yoka mukolo moko te, ke egri nini mukolo ya Pâques, ke kardinali akenda na stade, puna kokenda kupesa message na bana mboka, et puis message ya bana mboka yo zo pesa message ya bana mboka uzo pesa bango na munoko ya bato mosusu bongo ba mama oyo ba mama oyo ya biso ba tata na biso oyo ba yebi munoko na tata bana na biso ba bana na biso mosusu alubaka français kana munoko pa koni na nguka biso makaso zo ka binisi français awa simbisa yebike tuna ye likambalubia zo yeba yango te yo ko zo ke no pesa message na bana mboka yo zo ke no pesa bango na lupoto totu na nani malula zaka kopesa na lopoto totu na nani echu azalaka kopesa na lopoto be mukoloni ni echu to malula sasalaka na yebite ndena za kotuna akenda kosala kosala nini kosambila na kati ya stade tala ndege bazali kubea ba mekite makambo ya baby soto bato ya seko biso bato ya katolike ba to sali makambo to bite soki to kozanda ngi soki to perdre ba peuple ya ba chrétien ya Congo to mekana no kosana stade estade ezali vide bana ba zairwa oyo balinga kotosa mukolo ya Pâques mukolo ya Noël mena biso botala kuna vide oba kabi vide madusu na madusu pona kosakana na bana mpoka. Nzambe asapesi bango mokongo. Nzambe asapesi bango mokongo. Po nzambe azaki koloba. Aza kotala bango. Soki bino ko baluka te. Nga mokona kopesa bino mokongo. Bisika nyoso moko binaka mutakala kata. Seko ana bino mutakala Ide peso ya bino mutakala Toki na bandiko nanga. Toye baki. Resistant. Akulibere mpoka. Merci mingi papa nangayi. Makengo toke nani pana papa na biso tomoni papa na biso lokoboto akoti wana papa na ngalo aboshi omoli pe wana kamatana no maluba bo toke pana papa na biso na lokoboto na pesio malu. Merci mama ko pesanga mwa maloba boton de mingi. Mes bien-aimés qui sont dans le pays et à l'extérieur des pays, vous êtes le bienvenu dans votre radio TV Bosembo, comme vous le savez. Nous avons aujourd'hui beaucoup à vous dire et surtout notre pays est subdivisé par plusieurs langues nationales. Voilà pourquoi aujourd'hui votre frère, commandant Laboche, va vous dire ça en swahili. Et surtout, comme vous le savez, dans notre pays, il y a pas mal de gens, la langue lingala est un peu difficile pour eux. Voilà pourquoi Laboche vous donne ça en swahili afin que vous puissiez comprendre et savoir ce qui se passe dans notre pays. Mais avant toute chose, permettez-moi de vous saluer. Mes bien-aimés, mes salutations, je commence par Mama Bena,
maman en Afrique du Sud, na pesi yo mbote maman, na zo benga yo, me, ozo simbate telephone. Mbote ming maman avec respect, maman bena. Mbote ming pa ya maman pirate, maman jeune, toujours en Afrique du Sud, na pesi bino yonso, mbote. Mbote ming pa ya frère ya jove, frère Tongotani, avec du respect, mon papa, je vous salue. Mbote pa ya papa Jerry, papa Robert Aka, docteur Dodoni, moi mbote, maman Candide Okeke, mbote, prof Benoni Kibango na pesio mbote, Fanny Zongo, le meilleur compositeur musicien que nous connaissons, mbote mingi papa. Salutations à papa Fréjance, prof Fumueto, loin de Dieu, vieux Seba, à Rotterdam, moi mbote, papa Odon Kakeza mbote, frère Eric Salongo, na pesio mbote, mbote mingi paya vice-président Ndala Ndala, papa Makengo, na bosianote, na pesio mbote, papa Makengo, avec du respect, yamba mbote paya papa, commandant la bouche. Salutations aussi à frère Eric à Danemark. Salutations aussi à mes frères Locobot. Je vois que vous êtes à ligne. Salutations mon frère. Salutations aussi à Lofungula, maman Antoinette, Mbote Mingi. Mais je voudrais terminer mes meilleures salutations à papa Honoré Nguanda partout où vous y êtes, que Dieu vous donne la santé, la vie, longue vie, parce que c'est vous que Dieu vous a envoyé pour aider, pour sauver le peuple congolais. Salutations aussi à maman, la femme de papa Honoré Nguanda. On est ensemble, maman. Courage, courage, maman, on est ensemble. Wandugu kama vile tulivyoambia, tunakuwa na habari nyingi sana ambazo tutakwenda kuwapasha, lakini kwa uchache mturuhusu tuwafahamishe kinachoendelea ndani ya nchi na nje ya nchi. Kama vile mnavyofahamu, ndani ya nchi kunakuwa maandamano hapa na pale, vile vile na nje ya nchi kulitokea maandamano ya amani ambayo imeongozwa na kikundi hicho ambacho mnakipenda, ambacho kitakwenda kuwasaidia kwa kuweza kumaliza ile vurugu ambayo inakuwa katika nchi yetu. Kwa hiyo wale ambao walijikuta wako nje tarehe 8 mwezi huu tunao wa 4 waliweza kukusanyika kutoka sehemu mbalimbali, hususan wenyeji wa mji wa Belgique walikuwa pale, na wenye ambao walitoka katika nchi ya Uholanzi walikuwa pale, walitoka Ufaransa walikuwa pale, kuna wenye walitoka Denmark walikuwa pale, kuna ndugu walitoka katika nchi ya Norway walikuwa pale, kuna wenye walitoka Sweden walikuwa pale, kuna wenye walitoka Alemanya walikuwa pale, kuna wenye walitoka pale, kuna wenye walitoka Italy walikuwa pale, kuna wenye walitoka Hispania walikuwa pale, kuna watu walitoka Uingereza walikuwa pale. Yani walitoka katika sehemu mbalimbali, walikutanana katika Care ya Europe ambapo ni mji mkuu Brussels. Walianzia maandamano ya amani wakikutanana sehemu moja, wakajielekeza mahali husika. La porte panaitwa Porte de Namur, ni pale ambapo walikutanana wote kutoka nchi mbalimbali za hapa Ulaya, walikutanana mji mkuu wa Ubelgiji ambao unaitwa Brussels, pale ku Porte de Namur, ni karibu ya Matonge. Yamkini hata wenyeji baadhi ya wazungu nao walisaidiza, walijiunga, wanaonesha kwamba ni muda muafaka unafika, tunahitaji mageuzi katika nchi yetu. Tunahitaji madaraka iko pale ambayo haifai kitu kwa raia iondoke. Walikuwa pale. Sisi sote na ndugu yenu Commandant wa Bosch alikuwepo, tulifanya msafara kutokea pale Porte de Namur
tukajielekeza mahali husika, pale ambapo waliweza kuacha vibarua fulani fulani vya ukumbusho na kufahamisha kinachoendelea kulingana na unyanyasaji huko ndani ya nchi yetu unaopitika. Kwa kweli maandamano yale yalikuwa ya furaha na amani, lakini tukionyesha huzuni tuliko nayo kwa wenyeji na communauté européenne yote ambayo iko pale, kuonesha opinion mondiale kwamba kinachopitika katika nchi yetu ya Congo, miaka 20 ya occupation ambayo nchi yetu inavamiwa na wageni, tunaonesha mali yetu inaporwa, tunaonesha gisi nchi mikoa mbalimbali hapa vita pale, vita ilikuwa Nord Kivu, sasa inahamia Kasai, inahamia fasi nyingine, mauaji hapa na pale, unyanyasaji kuwa hata watoto wadogo chini ya miaka 18. Ni mambo mingi ambayo tuliweza kuonesha tukilalamika, tukisema kwamba nchi yetu inavamiwa, iko katika mikono ya wanyang'anyi, wanatunyanyasa. Kwa hiyo tunahitaji uhuru, tunahitaji nchi yetu uhuru wa kutosha, tuongozwe na mtu ambaye tunahitaji, mkongomani rasmi. Kwa hiyo maandamano ilikuwa ilipitika vizuri. Tunashukuru pia katika nchi mwenyeji ya Ubelgiji ambao ilitoa vikosi vya usalama kwa kulinda raia na wageni. Kwa kweli mambo ilipitika vizuri. Watoto wa nchi ambao mko ndani ya nchi, ambao mnatufata kwa lugha ya Kiswahili, yamkini Lingala ukuelewa, basi tunakupasha kwa Kiswahili kwa yale ambayo yalipitika. Na nyinyi mko ndani ya nchi wapendwa, msilale. Tunawaomba tuamke, tuwe macho. Ni muda umefika ambao tujiunge mkono. Wenye wiko ndani ya nchi na wenye wiko nje ya nchi, sisi sote soulèvement populaire. Soulèvement populaire. Tunaweza tukapendelea hata nchi mbalimbali za Afrika. Wale ambao wanaweza wakajiunga, labda wako katika nchi za Waarabu, Maroko, Tunisia, Egypt, Algeria, wakongomani wako kule nao, wanaweza wakakutanana sehemu fulani, wachague nchi moja, nao wafanye vile kwa kuonesha kwamba Afrique du Nord, kinachopitika Congo ni haya. Kwa kuonesha kabisa kinachopitika katika nchi yetu, tunanyanyaswa haki yetu, tunanyanyaswa haki yetu na wageni. Tunanyanyaswa na wageni. Tunanyanyaswa na wageni ambao walituvamia katika nchi yetu. Watu ambao walikuwa wakimbizi, wanaingia katika nchi, tunawapokea kama wageni, tunawapa kila kitu, lakini wao wanaingia tena kutunyanyasa. Unakuta iko ndani ya nchi ni mkongomani, akienda Rwanda tena ni mnyarwanda. Wanakuwa na madouble nationalité. Sisi kile hatutaki. Hatutaki. Ndiyo nchi yetu ni nchi nzuri, ni nchi kubwa, ni nchi ya amani. Tunapenda wageni. Hatufukuzi wageni. Kama wanahitaji kubaki katika nchi yetu, waijidentifie. Waheshimu taratibu wa nchi. Waheshimu mipaka ya nchi. Toka zamani tuliishi nao vizuri. Lakini hatuoni kwa leo wanakiuka, wanakamata madaraka kwa nguvu. Labda tukikumbusha wapendwa, tuko na watu wengi ambao walitoka nchi jirani, waliingia mwetu, wanaishi. Tukikamata mfano, kuna Baangole balitoka kule kwa kule Angola, wanaishi Kongo, wanajulikana kwa jina la Bazombo. Me, banaishi vizuri, wanaikala. Kwa nini wao washiki silaha na kukamata uraia kwa nguvu? Wanataka wale waraia kwa nguvu. Me, hawa Nyarwanda ambao waliingia kwetu kulingana na matatizo ya nchi yao, tunawapokea. Baadhi ya wamoja walikuwa wanasome. Tukikamata kwa mfano, tunamtaja jina Azarias Ruberwa, alikuwa refugee Lubumbashi, alisoma pale ku universite pale Lubumbashi, alikuwa refugee, akaomba refuge na carte ya refugee. Me leo anakuwa vice president, leo anakuwa sijui ministre de radicalisation, leo sijui anakuwa nini. Huyo leo anaanza kamata mkubwa yake, anamtia chef kutimie. Des réfugiés. Mais pourquoi? Kuko Bakongo benye biko Angola. Kuko Bakongo biko mabene kule. Lakini kwa nini bao hawaingii mkongo bakamate uraia kwa nguvu, waseme no, nous sommes les Bakongo de Brazzaville, nous sommes les Bakongo de Angola, de Benin, nous pako bengine bako kule Chad, kwa nini hawaingii
kukamata uraia kwa nguvu, kuomba uraia kwa nguvu. Mais ce sont seulement des Rwandais dans notre pays qui cherchent la nationalité par force, avec des armes. Ndio maana tunasema wakongomani, ni muda ambao tunapaswa kujitambua. Tukisha jitambua, alafu tushikamane mkono kwa mkono, bega kwa bega. Tuwe ini, tuwe solide, tuache mambo ya ukabila, tuache mambo ya ubaguzi, tuache mambo ya unyanyasaji. No, identité yetu ni Congo. Sisi wote ni Congo mama, tusove d'abord Congo mama. Tuache ile image, ile picha ya kusema no, huyu alitumika na Mobutu. Oh, huyu ni Mungwande. Oh, huyu ni mtu wa Equateur. Huyu alitoka. No, kwanza ukiangalia benye biko mu gouvernement, la plupart balitumika na Mobutu. Kwa hiyo tunataka kusema wakongomani, tufute kile kitu, oh huyu alitumika na Mobutu, huyu alifanya nini, oh huyu. Kwa sababu kuna picha nyingine najitokeza, oh mzee Honoré Nguanda alitumika na Mobutu. No, hakuna mtu ana upendo wa inchi, hakuna mtu mwenye na matrize Kongo kama ule mzee Honoré Nguanda. Mebieneme hapa nawaambia, huyu mzee hakuna gisi bali msolicite, hakuna gisi bali mkoromple, alikata, alikuwa ferme mpaka leo. Imagine mtu iko mbali na familia yake. Mabieneme, mimi ni ndugu yenu kutoka Kenya. Ninawaalika tuwe pamoja, tupendane, tushikamane mkono kwa mkono ili kwa kuokoa nchi yetu. Kwa uchache ni hayo. Sana tunawahamasisha tusichoke kufanya maandamano ya amani, soulevement populaire, kwa kuokoa nchi yetu. Na kwa hiyo, kwa kuokoa nchi yetu, tuwe nyuma ya mzee Honoré Nguanda, tumsikilize kile ambacho anasema, kwa sababu ndiyo mzee anabaki ambaye ana msimamo wa kutetea nchi yetu na kuitoa katika mikono ya hao watumwa au wanyang'anyi wanavamia nchi yetu. Asante sana kwa ambao umetusikiliza, muendelee kuwa branché, muendelee kutufata, tutawapatia mengi zaidi. Merci mama Moseka kopesa ngamwa maloba na zongisho. Parole, merci bien. Asati kaka, asati kaka ya kusemea bandu kitu kubambia muuvi, ya kubambia kubapachia muuvi na Swahili. Na furahi sana masiku mbali kukosa na Swahili. Asati sana kabisa ya kubambia bandu kitu bashimame, tukue nyuma baba yetu Honoré Nguanda, tukue na ye, tushiangalie sula yake, tusiangalie, tuangalie njo mambi kwa tubebea si. Asati sana. Merci mingi papa na ngalo aboshi. Toki anane papa na bito lo, papa bito lokoboto. Papa lokoboto na pesi yo maloba. Bonsoir mama, bonsoir nayo, bonsoir na bande konyoso oyo baza na conférence. Bonsoir na bino nyoso bande kobozo landa Radio TV Bosembo pe bonsoir mingi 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 na bande ko oyo balingaka Congo. Mokokamwa na bandi lelo pa kopesa nanu bandeko oyo balingaka Congo pambate eza mokolo ya esengo. Na kote libino na lombangu pona kolobate musala busalaka, musala busali, d'abord fidélité, constance, honnêteté na bino tomoni oyo boti. Pona kota na mboko alikambo na kopesa na mbote mingi na oyazo kumemabiso na itumbo yo na kombo ya Papa Nguanda. Na kopesa mbote mingi na biro nyoswa mokonzi. Na kopesa mbote mingi na bakonzi nanga nyoswa pareko. Na kopesa mbote mingi na bandeko nanga nyoswa ya na kopesa mbote mingi na bandeko nanga nyoswa ya apareko pe na kopesa surtout mbote mingi mingi. Ah, c'est qui? Pe matondo mingi. Attends, tu peux rappeler après, hein, parce que l'autre. Pe matondo mingi. Na. Rappelle après. Bande ko nyoso ba résistant oyo ba kotoli de kambo ya Congo. Lelo ba ikai ikwei. Mbote nanga pe na ba de ko nyoso ba patriote nyoso. O basana ba radio misusu o na ngonga yo bazo tombola lokana bango
pour conscientiser les sous-sous, pour réveiller les sous-sous, pour mobiliser le Congo pour nous aider dans les Kambo ou les Tozala Kinango. Maman Moseka, nous avons dit que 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 Nzambe akosa kate. Tosalimbo la boni tozo koloba, tozo koloba. Bino moko bomoni. Na yoki papa nanga makengo azo koloba. Avec force. Azo koloba avec force te. Poza nakada. Azo koloba avec force pona. Esengo. Na motema. Enfin. Ba oye ba kanisa ki ba kongole. Basa ba ennemi ba kosaki. Ba oba kanisa ki ba kongole ba boimbo kanabango ba kosaki. Ba oba kanisa ki ba kongole basa ba bemve ba kosaki. Likambo na likambo ezala kana tango nango. Eloko na eloko eyakana mokolo nango. Samedi ezala ki mokolo oyo. Mokili mobimba. Bokanisa tepo na bazo kolobate. Pai batikali. Bavandi bazo kokanisa mingi. Bana Kongo. Bakoko na biso. Batsali mosala. Biso tosali mosala. Na verite. Tobimisi. Balokinyoso na poasa. Balokinyoso na poasa. Yango bomonaki. Bana oyo Nzambe. Alingi ba kende sikasikoyo bazonga na mabele na bango apesa ki bango bango wana batunda ki meke tozalaki kaka biso moko te ndenge bolobi wana ezalaki kaka parikote ezalaki kongole nyoso oyo ya lingi mboka na ye ya monene koleka kumona na bana na biso na bakoko na biso bayaki. Message ni na monene eleki wana oto. Message ni na monene oyo tupesi. To lobi na baloki ya Kongo. Lokuta ekole kaliso sute. To lobi na bandeko na biso oyo bakoti kindoki. Oyo bateki molimo pe motema na bango. Pona konyoko la bandeko na bango. Ke biso tozaba na Nzambe. Tolandaki verite. Mbula malili ete nyoso tolobaki totingami na verite. Verite oeza atribu mosusu ya Nzambe. Bomoni preuve ya verite. Preuve ya verite nini e surplanta kaka lokuta. Preuve en vérité nini les lobo moni lokuta na bango et sali échec lelo na Kinshasa na Congo mobimba lokuta na bango et sali échec comment na ba monaki pa na Congo et sika moko ba décider lokola moto moko ke mbala oyo tozo kobunda na obscurantisme tozo kobunda na bato lokuta. Bomoni bino moko, résultat nango lelo, un flop magistral. Bakomi ya kokosa, bakomi ya kobatama, bakomi ya kokima, lokola, nyamo bazoko lukaye, babomaye. Kokima wana, ezali pona, lokuta, ekoki kokontinue te. Lokuta elonga jamais vérité. Molili elonga jamais mwinda. Tozo kotambola na mwinda. Botala ba kongole, basali oyo. Mindele batikali na sango. Batikali na sango mama. Batikali na sango bande konanga toza na bino na plateau. Tolobaki na bango. Mokolo. Nzoku akotelema bokopotambango to sito telemi
to bandi oyo nga nazo koloba pe na loba yango kaka na plateau na biso awa to bandi po bambola bango to bandi estocade congolais ne soyez bi place vérité zali congolais ne soyez bi vérité à papa ngwanda ezate pona ba pouvoir congolais ne soyez bi vérité à ba résistant ezate pona ba pouvoir to ba récompense to ba nini et belé ba yaki wana boko tuna bango bazara ba ndako na mango ba dia ka bien ba mela ka bien ba lata ka bien bazara mituka na bango eloko nini tindi bango ba ya wana vérité biso tozo kobunda pona bana Kasai biso tozo kobunda pona bana Kivu biso tozo kobunda pona bana ya Congo mobimba c'est-à-dire tozo kobunda na bolingwa Congo pe bolingwa bana Congo tozo lelo lokutanyoso ekomi kobima na poisa lokutanyoso ekobima na poisa na kosala mwa parenthèse pour na zonge la message moko ndeko atindela kingai ndeko moko pe alobaki to loba yango oyo bozomona bazoko wela ba premier ministre lokola ba échoué projet na bango ekomi bakabola mboka bongo biso bana Congo to kondima Congo oyo to kut to zwa na nyongo eloko zwi na nyongo nyongo ozwi ya 10 euro okozongi saboni okozongi sakaka 10 euro Congo oyo to zwa na bakoko na biso mobimba 2,345,000 km² to zongi sango na bana na biso combien okozongi sango kaka mobimba to lakisi bango ke lokutana bango balobaka obana Congo ba milinga kate obana Congo bayokana kate bana Congo nyoso bayaki na profiter na plateau pona pesa bango nyoso merci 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 pa ya liboso wana tolembate tokosala pa mosusu soki to garder cap c'est-à-dire ceux qui te continuent na bosembo ceux qui te continuent to tieli boso na biso bolingo ya Congo ceux qui te tieli boso na biso bolingo ya ba congolais to mitiki nanu to milongoli nanu yo na poto ozo kolia maki yo na poto ozo lia ngombe yo na poto ozo lia eloko lingi ozo tamwa na mituka eloko nini olingi obakisa koleka wana tik ce n'est que kolinga mbokano pe kolinga bandeko na yo tala ndenge bokomi pauvre na poto tozo reconnaître souba na poto te pona nini passe leki il faut bosalisa bana oyo bandeko botika na mboka bolingi te bandeko wana batika bino pe bovandi na bana na bino boboti bokolisa bango malamu soki tolingi bandeko ya Congo bazala charge pona biso te lokola bango bakoti na bowumbu lokola Congo na biso nyonso koti na bowumbu il faut to libérer bango moto aza na prison oya kobimise kaka oya aza libanda bobandi démarche ya kobimisa bandeko na bino bolembate parce que nayo matanga nayo moto koleliso azate soki yo moko leleli liboso te oyo bosalaki bana Congo bayebi ke bino bozali bokoma basungi na bango bino bokoma ba tata na bango bino bokoma ba mama na bango lelo oyo ba moni bino bolobi plus jamais ça bobangate bango bakoloba na makasi ya 80 millions plus jamais ça pona nini
parce que bayebi ke bino bokoko kosa bangote parce que bayebi ke biso to sukisi lokuta to sukisi lokuta na kosa la ville morte pona nini parce que va faire la ville morte ce qui tout ça la maîtrise économie tout ça la maîtrise économie na kosa la ville morte nini. Et déranger à ta Libanais mon côté, bah on va t'assimiler économie. Et déranger à ta Pakistanais mon côté, bah on va t'assimiler économie. Et déranger de maman au azote kapondou na point. Et déranger de maman au azote ka ndambo matungulu ndenge to koma kolia ndambo matungulu le kola bato bazanga. Et déranger de bana classe oyo baso ko préparer examen d'état na bango d'ici là. Et bomisinde bana oyo balinga ki bakende to bazonga na ba omba nini ba ebomisi bango po bango bakima lokuta esuki biso na ba radio to continuer to longola lokuta na moto ya congolais nyoso oto sali to longoli deja etika linde to kunda lokuta tout ça la makasi to kunda lokuta. Merci maman, natiki maloba na mesa. Maman Moseka? Bolimbi si nazo ba sana kokanga mikono nanga na koloba ipa bona ol ba ipa bonda na so kanga ka mikoka ka yango zo sala nga bongo. Merci mingi papa na ngai lokoboto ya solo uti koloba. Ya solo bana mboka basili kososolo. Bana mboka ndengo uti koloba. Oyo baza kosana kati ya kisasa kuna ezalipo na biso te ezalipo na kobikisa biso te. Me lelo lokutana bangu ebimi polele. Ekomi kobima moko moko ndengo bo uti koloba. Vraiment ezali pasi toka ngama. Totondi na esengo bandeko na biso oyo tosangani pona kosala mosala oyo po tobwaka bango libanda makona bango esite bukani totala ndenge eza kokenda bazali baza kotelengana bango nyonso baza kotelengana me biso bana mboka totelema na soulèvement populaire tobwaka bango libanda merci mingi papa na ngai lokoboto tokia nanu na papa na biso tongo toka bola ngonga epe pusani na yango ekiimba ngombangu moto na moto azwa 5 minutes po tokanga emission na biso papa na nga tongo etani na pesi yo malulu eloko etikale na biso puisque tosi to sali marche oyo elakisi mokili mobimba eboye baki balobeli yango meme na Belgique na la libre.b balobi yango na le soir journal le soir etamboli partout. Donc, bango détermination, puisque et pas n'abisso génocide, n'abisso baso l'obérangote. Génocide y'a barwante, y'a moi comme publicité n'a baron mokili mobimba. Bake ko sala kuna ba koma kozo miko a même y'a ba congolais, bake ko tchango, na memorandum, na baron kuna puna bala ki sakabato ki miko anaba. Donc, niveau tokomi infiltration, mama de na lobaki. Que ba soldats, ba kotisa, ba soldats, nous sommes ba officiers, ba koma ba rwandais. Tant que tout le monde, que ba dekona biso, ba soldats, ba tia ki ba on a retraite anticipée, ba msous ba zangina ba 45 ans, ba zangi ba officiers, ba tia ba on a retraite, ti de l'eau, mingi ba officiers, ba congolais, ba zakana moussala, kousala te ba vanda kaka, nazan ba camarade msous kuna aza officier, aza major, msous aza colonel, mais bacha bango na pembeni ba kinaka ko pointé ba botola bango ba minduki eza pe faute na bango moko na bakine eza faute na bino puisque bozoko bokomi lokola basi na bana basi na bango ba yibi bien ke mboka eza na kati occupation mais comment yo soda ou lobaki ko wa pona ekolo bo mitika basa kala kala bino bango monique un peuple neti biso oazo ko luka libération ya mboka na ite. Pendant 20 ans, tu commis, moto azali banda, atali peuple wana lobiter, peuple yo, baloka bango, maman benalobi,
ba Camerounais, ba Afrique Mobimba, ba Béninois, na moni ba Ivoirien, ba zose kabiso. Ba bi, mais comment vous êtes là qui pour le Ndombolo, mais vous êtes incapable de libérer votre pays au milieu d'un petit pays comme le Rwanda. Rwanda est côté en Congo plus de 82 fois. Na Rwanda basé en 7 millions d'habitants, ba touti bazara 5% en population. Ba touti otozo mona wana bazara kana ba on peut pas plus de 200 000 na Congo. Mais comment ba zoa ba institution no so ba noyota ba bloko tout et biso tozo ko réagir te. So ki ka Congolais comme ko réagir au komona na télévision RTNC ba kukuma mengi panji. Au commun, à Batouana, surtout à Babaloshima, Bakomiko Finga, les lobes à Kotisina, Papa Molière, Wana Lembalemba, et Bakomiko Finga. Sala, cellule Nabango, Naba Papitamba, cellule Moro, Bakotisi, Biloko, Bouzoba, Bouzoba, Nakati à Facebook, Bakomiso, Bamoni, ou opposant, Bakomiko Sekabango, donc Congolais, Mutazo, Kulinga, Kibatika, la Kaka Dengewana, Kemboka Nabango, Babima, la colonisation Tepo. Bango baza kolia, baza na ba 4x4, bazo tambola nango na maburu, banzele zalite. Yango moni toza asima kuluto no Rwanda, to tika makamba ba en, mama benalobi pe, toza la ya disanga moko, noko nangaye makengo alobi, to tika na makamba ba parti politike, toza na 9000 parti politike na Congo, loko moko esala kezalite. Moto no moto kuna kuma na parti politike na epo, e kuma nango lokwa ba ligablo, po ba teksa ka bambisi na bango, po ba kosa ka population, po ba sala ka lokola oyo aliba, zoba wana sala parti na ye, association de Bangala, ata yo moko Bangala. Aliba wana, yaza ka wana, fond de commerce na yango wana, ba pesa ka ye poste, po akoma kaka ministre. Eza soni, na mawa, nivou tokomi, eza nivou siko yoto luka kimia, bandeko ba bunga kinzela, to finga bangote, ba ya to longola nan ba wande, si mande protala, trocha ba loi, pona kobongisa ba parti politiki, troza sous na ba 9000 parti politiki tepo, et peuple, et kendarana parti politiki te peuple ezali wana, pona bouluke la bango moussala, mais kouluka moussala ezali ba société, ba benga ka privé, yango mte kreya ka ba emploi. Ezali l'état koutoua en France, ba sou sa tout po ba longwa, l'état moussala na ezalaka, pona kobongisa, kocha ba règle na moussala, mais moussala ba toa kreya kango, tango na mboka bozana calme bozana ba loi moto na mota komi ko sala mwa musala na e o embauché des personnes ou embauché des personnes yango mona ka iloko ya ben chômage kiti mais chômage kiti arrêté ka pour l'état ta sala musala pour l'état za na e déjà mauvais gestionnaire na zonti ma loba émission ja kito commerce. Papa na ngal matongo itani kozungi sianga maloba ya solo bato bazali kuna bato baoko sa bato tana sekonde ki basali bazui ba mama nyonso babengi si bango bapesa bango $300 na kiti moko na mesa moko soki na base moko ya plastique ba opesa bango soki ba studio moko tana ndeke bakomi kokosa bato kotia bato distraction bato na bayaki na lokuta bakotika kana lokuta biso bana mboka to sala makasi ndenge na bakatango nyonso kuna mboka bantu kwa msomo mususu mbona ko twana mtu mususu ayebi na tai loko moko te to sala makasi nyonso to zali ebele tandenge to sopana ki samedi na biso nyonso na so moko na moko abengi ndeko moninga message ko koma na yango po mingi bazali kuna baza ko yeba na bango loko moko te tana ndenge bakomi kokosa bango vraiment toka nga maliboki moko toza la bato moko ndeke tolubaka tozo mundira ndepo na mabele tozo mundira pona eloko mususu teka ka mabele soki tokango limboka na biso to tikali biso bana na bana to potono to finga na to sasana likambote to lakisa bolingo na mokili mobimba lokola balakisa ki samedi na Belgique ki ba mindere ba moni abike ya solo bato yo bazala ka moto moko eloko biso tozo luka yango wana ezali lokola mwasi na mobali soki bako bunda bazako swana babundi soki ndeko aye na porte to mama to ndeko mwasi asa vimbi litama soki akotika babu bono vimbi bo akobata mobali ya beti ye abi natutana ki na porte ube nazali kotuta eloko na ebuka etutinga bongo njoka nde mobali nde moto abeti ya vimbi si bongo kona nini
bolingo na bango makamu na bango ebi malibanda te metan ba kovana na moto wana eska moto wana bavani na ndekoti ba seki ba zako seka pe ba zako toa tango kaka kubima kaka bakanda na bango ebi nisani esali nokula ndenge tozali bande kwa mamutika yaka na nisete mbana mbala esengo mingi esengo mingi bawe batikali bapusala bawe batikali bapusana tobenga na bato wana bo bazali kuna bakosala eloko ata moko te bako bota kaka bambuma na bango aneza kotela baza kolia kaka baza kobuka yango baza kolia eloko moko ekosala te bandeko na ngai vraiment na toni na esengo mingi toke na ne pana mama na biso mama na biso mama na biso bena bongo toke papa pana biso makengo toke papa pana biso lokoboto mama na ngama mama bena na pesi yo maloba merci mingi mama moseka pona kopesa nga maloba merci mingi ngai naza kosenga na bana Congo ezala bawo baza na kati ya Congo ezala bawo baza na kati ya diaspora soki papa o aboti yo mama o aboti yo aza na kati ekipe wana ba kolabo bawo bakangama na bana ndeke yo mwana na nga osi ososoli tia unité vansa papa na mama benga bango conscientiser bango pesa bango na information makamuno sendengo zoleka après o conscientiser bango soko sisi ko conscientiser bango bakokota na kati bango moko soki bazali conscientiser bakokota na kati ya mobilisation bakobanda kobenda pe ninga na bango mususu ndenga bazalaki kuna na kati toko ki kondimate kafumba ya mboka lukula mama Congo. Oka mwa mboka muke kwa kota 82 fois na kati ya mboka na biso, bako nyoko la biso 7 millions ya population ya mboka na bango, contre 70 millions ya population ya mboka na biso. Nani akoki kotorize makambo wana? Nazo kwa tira attention de sus na bana na biso na kati ya Congo. Liboso na banda na biso ba diaspora. Talantenge boyindi saki lukula ba fourmi. Lukula banzoi, botondi lukula banzoi. Liboso Union Européenne. Nzamba pambu la bino. Nzamba visite ba foye na bino nyonso. Nzamba kokise la bino oboza ko luka. Sirtu nzamba kokise la biso. Pour la libération mboka na biso mama Congo pour combat na biso ezali spirituel mais nazo senga please s'il vous plaît bana batata ba mama bandeko na ngai mama Chantal kuna na kati ya Bruxelles mama mère double na kati ya Bruxelles mama Pauline na kati ya Liège la femme de patron kuna na kati ya Birmingham nazo senga nazo senga biso nyonso ba kongole sala sacrifice wana ndenge bo sangani esengo wana esali soki bo zalaki 15,000 kongole 15,000 SMS etombe na kata mabele ya Congo in semaine ezali mingi po peuple na biso ba koma a 100% conscientisé sauf ba o ba kolabo. Nazo répéter, nazo nyata sete. Ndenge totonda ki kuna na kacha marcha munene wana. Vraiment, tozali siko bien conscientisé. Ndenge tozala ki na marcha munene wana. Soki tozala ki 20,000 par exemple. 20,000 Congolais. Soki bisonios 20,000. Totindi SMS kaka na moto moko moko na kati ya Congo 20,000 deja Congolais ba yokili solo nzoka nde ezali boye bande ko na ngai na 20,000 oto kopesa SMS na kanisi 18,000 bakotelema mpona kozela soulèvement populaire to sala sikoyo to zonge na bandako to bande kutina ba SMS nzambe na likolo azo mona mosala tozo SMS wana yo tango zotinda ezala taya unité ya mokeme otinde SMS ekeyi penza na moto yo otinde li. Komona ngo blague te, soko tinde na moto moko.
mutu wana stango azali conscientisé mutu wana zo sala mobilisation na baninga na yemosusu azo sala mobilisation na baninga na yemosusu alors moma yango yo na ndenge toza boye na bandako ata na ke mosala na le repose moi sms na camarade na ngai na tei na tei na tei ngana pesa bino témoignage ngo bomba ngote leki nanga propos la ndanga na sima na sumbi John image na zotala na yoko mwana makamba INC na zo mwana bato bazo nome bato ya INC na parti na kati kishasa ela na yoko kombo aleki na ngaye president alemba na ngaba mama president alemba na ngaba na talibo leki na nga bandeko na nga mokeo na tika laki na ngona ndako na tondi saki inite na bandelie pwe moko moko na bandeko informe ye tala moto wana Tala o kuna, tala kuna. Kuna okende kusala nini? Azoko sabino ndenga zolo baki Kongo, ndenga zolo balingala, patati patata. Teya, na yoko konsyantize ye. Lelo azana kata mobilizasyon na se amai. Na kata resistance, na kata ya pareko. Azaki na mulila ye bakite. To sali, bo sali na marche wana, non zamba lingi biso. To tika la bongo. To baki sama lisusu. To baki sama please. Kala mingi tebe komona, mubulu ndenge ba Rwande, toko bandoku nyonga bango, tango bazo kima. Me to sala ba SMS, to vanda teto utaki march, esili to zela liso, soki march msusu, soki conférence, soki nini. Tous les jours ka mwa SMS, sacrifice. Tous les jours mwa SMS o tindi. Eza na province, eza na kata village na yo, eza na kata territoire, na kata collectivité, na kata province na yo, na kata commune na yo, siko vanda ka. To pansa na ba connaissance na biso nyonso na tondi bino na kumisi bino vraiment nzambe aza nzambe abatela bino kokisela bino pesa bino lisusu nzoto kolongono to kuba lisusu bakasi mutu nyonso akoya to bengi pe ba mususu oyo soko zoyo kasoni yaka oyo kasoni pona mboka nayo obunga tinzela yaka to sangana to libere mboka papa lo bosh senga papa makengo numero na ngai bongo benga ngai. Merci maman Sera na zone sur Maloba. Timingi akozongi selanga Maloba ya solo mama bena olobi to saba semese wana kotinda bandiko na biso biso to sosala kayango. Banda makambone bimaka biso to sala ka to sotemi sipe bandiko na biso mingi sito ya famille mabota baninga bakamaradi. Pota msusu akozwa pe ya panti yango. Ya solo na ndevo olobi. Mama nanga bina eloko totika nango moko wana mpo ya kostingi la bandika biso ba semese pona koyebisa bango tala bo nchila moka totika lina yango tala nde babanda kokosa bino bandakala tala ndenge bako boma bino tala na bango moko ndenge bako kabwana bako wela ka ba poste batu bazali tata moko mama moko mebaza kobwela madeso ezali na kati ya nchungu oya lingana dia oya bendi nchungu tala ndenge kula bazali. Merci mingi mama nangai bena toke nande papa na biso makengo papa makengo na pesio ngunga nao mitano wana. Merci mama na kopesa na maloba tanga loba ki na yagi na emotion na bosonaki na lingi kopesa mbote na colonel Odombo na bana CCDP ndeki ba repondaki massivement colonel Odombo. Yo olandi discours ya papa Honoré Nguanda. Tika ya wango kaka. Ba fingi yo, ba sekali na yo, ozali toujours derrière papa Honoré Nguanda. En tout cas, félicitations. Na pesi mbote na mama Clarisse na Londres. O basalaki na mama émotion Suzanne Matekos. Mama Clarisse, olanda rabiso, yo mo olobiki. Ah, na yeba mingo mo na bino. Tan na zako loba. Tan na yo pet na koloba na mat. Ah, na yebi yo, mama, longonya, nanda rabiso, lukape, okotrape, olobaka, na pesi yo, félicitations mingi. Mama Suzanne Matekos, mama emotion, longonya, tozo bunda, esika moko, to Libana ya Congo. Yezela yo, ozala katia radio patriotique Bendeli, biso petolik radio patriotique Bosembo. Tout ça peut être Congo Horizon. Tout ça l'épisode Bana Mboka Moko. Tout ça l'Esika Moko. Ozo Mbote, Esika Yozali.
Mama Moseka, Mama Bena, noko le robot, noko tombetani, Nzela et se fungwami. Tant que bon amboka ba yembi la Zaïros devant l'ambassade ya Congo. Ba tchèli miso ba policier liboso. To yembi la Zaïros. To lobi ou to yembi to ali Zaïr. To asu Congo te. Ba yo kiango. Et puis ce qui est bien sûr, c'est Sengo. Et nous allons examiner que bon amboka ba comprendre. Attends, papa maréchal, a zaki na dictature na ye, mais a tchaka inte na mboka. A tchaka boulimo na mboka. Il faut to zonga Zaïr. Congo, to koufi miki. To ko zonga Zaïr. Ba na mboka, nous souba yma gyango, na motema moko. La motema moko, et l'ingongo la sake, bolingo yamboka, et yema kasi. Awa bena, ba SMS zo kende, ba na baza déterminé. Bazo seto, marche msuya ya, bazali déterminé. Abi mboule yo, toko sila na masasi, na ba Rwande. Ba na Congo, ba na diaspora, to sa bison se ba Congolais. Ndenge, to bimisa ki, lo laka le witi, e zako kontinye, to zoko koba, se ko koba. Papa Honoré, félicitations papa, ozali papa ya solo, nzo kwa lembaga, minu na ete, ba fingyon denge nyos, o lakisi, ke ozana bolingo ya mboka, ba na mboka pe lewe ba sosoli, ba lebite, papa na zeki na rezon, papa, on a fait un mot tout à l'heure. Je suis au Congo. Papa, Honoré, na éminé la valeur. Félicitations, papa. Nous avons fait un mot. Azon Simalo. Merci, Miki. Papa, on a fait un mot. On a fait un mot. Maloba, Nanyon, Soe, Faramaki, Mokon Aposto. Oyebi, Dengue Toulobaka. Likambo na likambo, mangonga na yango, pe na tango na yango. Oyebi, nzembo wana ndenge bimina ba na munoko ya bana mboka. Eza milimu ya bandeko na biso, boyo bakufa, boyo batangisi makila ya mboka wana, oyo babomi bango na ko, oyo balingaka mboka wana, oyo mobutu alinga bandeko na ye, oyo bajenera mayele, mahele, ba oyo ba talaka kubate la mboka wana. Oyo ba mbuza mabeba talaka kubate la mboka wana. Tokotanga ebele. Nye zongi langa. Tokotanga ebele. Kasi. Tango biso teye kondima drapo wana. Esikanga na lubakango tango nyoso. Na zongi saka pona nini mboka nyos mokili mobimba tomono te ba oyu ba koloniza bango. Mpresida mosusu aye na sika balongoli kombo ya mboka wana, balongoli drapo ya mboka wana, bati drapo mosusu. Tomono mboka nyoso ba koloniza yango, banda bazwa independansi, drapo na bango kaka, kombo na bango kako e batzwa yango tango bazwa independansi. Boni, na mboka na biso, biso to komi na kombo na biso to longwa kina independansi ya Congo. To zwi Zaïr na biso, na moso na biso pe Zaïr. Ba okipa ba ye, ba loki. Ba ye ko longola drapo wana, ba ye ko longola kombo wana, ba ye ko longola mbongo wana, ba deko nanga. Makila, botala ka drapo ya bule wana gana bangango tango nyoso. Makila ya biso ya bana mboka tarandenge drapo ane zali. Mwa drapo ane domina kabiso. Tala drapo ane pe bazwa pe ba etwalo ya Europe ba tiango na kati. Bandeko. Tozonge la makambo na biso, drapo na biso, lime nasonali na biso. Mpo eko lakisabike, oe bako mikina, oe pe babanga. Tango bako yoka kebana mpoka bako misitunde bo kreneko yemba nguna ambasadi. Boke peko yemba nguko na Europe. Tango bako yoka bike, batoyo bako miko ya matata.
ndenge bakomiti na nouveau ekozali kama munene. Merci mingi vraiment. Tozali na estengo, estengo makaso tozali nango. Sitonga mama mosika na zena estengo tozali kolela ke. Biso bana mboka tozala moto moko. Po banguna bazaki kosepela lokwa tokabwanaka. Banguna bazaki kosepela mingi ndenge tozalaki kokabwana. Ndenge tozongani bulu. Bokomona ndenge ba okipa na ndenge bakokoma. Bakobanga le bi oyo ekomi na biso lokola bana mboka bakomi moto moko. Et comme il a mis ce mukakatan. Pour moi, on va dire qu'on s'est fait toka bwana kate. Tant toka bwana, tout ça au fin na wana, bango bazala ki qu'on s'est fait là. Merci mingi papa nangai. Makengo toke pa papa na biso lokoboto, papa lokoboto na pesi yo ngonga na yo mitan. Bande konanga na ko profiter pour na naib sabino ke moto nanga moko na solo la kanae na walikale auti ko yebisa ngai ke alanda ki marche wana. Pwe bimi na ba YouTube atali yango nyoso te pona bango bana mbongo kotala nyoso te me oyo esalie na motema esengo makasi nangada tungi sili kakasi kasi ko ndenge tozo solo lawa auti ko benga nganga pe na tungi sili yeke yo ozana esengo mingi koleka te esengo nde bo biso toza nango makasi pona nini Congolais à comprendre que Balokinaye, ba Congolais, Bandekouba Congolais, Tomoni Bango, Tosukisi Bango. Boye Baka, que Oye Salami Lelo, et Salami Samedi, Ezali Mbatamuta. C'est-à-dire que, et Bandeli, ya Makambo Nyos. Na lobakango toujours tokolonga bango. Tokolonga bango soki tozongi na mayele na biso tokola nango ya tata bo moko, mama bo moko, kekolo bo moko. Image ya monene na monaki oyo tango Boyembi la Zaïroise, bandeko, oh, nyo souba ki ba yembi la Zaïroise. Zongi sa kinga na likambo moko. Pona biso ba oyo, to meka kotambola na Congo, na moni Congo, Zaïre na biso ya kalandenge zalaki. To tchana motema, to tchana elike na biso ke to kozonge la Zaïre na biso. To kozonge la Zaïre na biso, to zonga na discipline to zalaki nango, Mboka wana ekozonge la biso. Likambo nyoso sala makandenga na ute koloba, Nzambe akosa kate. Nzambe akoki kopesa bino bomengo tebo sakana nango. Tosakana kina Kongo mingi. Nzambe pe, na bolingo na ye, apesa kibiso moto, apesi biso moto, oyo, akamba biso, to landa ye, Tolanda discipline na ye. Tolanda oyu yazo koloba. Po aloba bien, il n'a besoin de rien. Et naza sur, il n'a besoin de rien. Totalande Congo na biso liboso. Totalande Congo na biso liboso. Po ndeko azo benganga na walikale. Soki na kanisi, ngai moto, ya kasongolunda ndenge bayambaka ngai na walikale pona nini Kongo nanga pona nini Zaïre tango wane zalaka Zaïre ya biso nyoso ozala na walikale epa na yo ozala na kasongolunda epa na yo ozala na Equateur epa na yo bana Kongo tolobaki na bango ke bakopola bakopola. Toko recouvrer souveraineté na biso pe, toko zongisa lolendo na biso. Merci maman, merci bande konanga nyoso oto zaki na radio de tokutani balasi. Matondo maman Moseka, balwe pana. Merci,
Merci mingi papa na ngai lokoboto ya solo monita nguyo sa koloba na vandi na kanisi ndenge lobi oyo ya tambula na mboka na biso te na Zaire mubimba te a komona ndenge mosini me biso to tambola eze ya solo tanga na yoka kinga na gangaki na gangaki na ta koyeba tanga na uta babika Zaire na telemi penda nchoto na ngai donc ba kwali telemi doke na moni lokola doke na nzambe akiteli ngai esengo nga na zalaki na yango na moni mboka na nga penza bike yango yo meka tango na silisi na bite mboka na ngai ezena pasi tokozongisa yango papa na ngai lokoboto nzambe asili kolakisa nzambe asili kolakisa mbula boni 20 ans nana koka kobima aloba bozai wanda bateko nyonso bazwa mbala moko bino nyonso bosisi pe bobeti maboko esalamate bayeba biliaki bango ekoki tango tozaki koloba tango nyonso makila ya bana mboka eza kobamba makila ya bana mboko baza kotangisa ngo mikolo nyonso bana wana bakoko na biso pimba ekoma kaka bango mila makila ya bana na bango ekobamba mokolo oyo bango bakotelema esili na bango tala kuna nde basapotona na bango moko kuna eza kolanda tokolonga ndenge olobi tosili kolonga merci penza na yo papa na ngai lokoboto nzamba pambola yo nzamba pesa yo makasi na bitumbo tozali kobunda nsima ya nkonji na biso president Honoré Ngbanda nzamba pesa yo makasi tala bolingo ya mboka butu elamu elongo na bulungani na yo. Merci mingi papa na nga Makengo, nzamba pesa yo makasi, nzamba pesa yo nyonso tala ndenge bolembo bouti kuna opemika lobi lelo no bwakami poke bayoka oyo zali na yango bimisa pe bande kubayoka yango totondi na esengo na manifestation sali wi ya solo tol de la tabio mususu ya lisusu botama to de male libela libela toze la isu tabio manifestation to kumalukula bango kuna te manifestation le doc le ko lesse la kisami bo bande kona biso bo sili ko la kisabo dingo to de male moto na moto ko benga nte ko moto na moto ko tina sms wana ko yebisa talabo talabo to sala yango bande kona nga po to telemisa mingi bana na biso wana bazala ba mususu na bazena bango kaka ngulu ngulu ba mususu bazena sentiment parce que sentiment e baby saka ata tolobi na bango ba mususu bakoya metan bakomona bande ku batelemi bakopengwa mape tango bakomono bakopengwa mabiso topika mawana merci mingi papa nanga Makengo nzamba batela yo nzamba pesa yo makasi elongo na libota na yo mubimba butu elamu toke pa na papa nanga tongo etani merci mingi pe na yo na musala kitoko yo zali na kati ya nduka nzamba pambola yo lemba kate tango nyoso zali nzamba pesa yo makasi pona bolingo ya mboka nzamba bakisela yo po yebi mboka na biso tango ezalaka Zaire ndenge tozwaka lokumu ndenge bino nyonso bozali liboso na nga boya kotanga na poto na kombo ya Zaire pe boloba lopoto na kombo ya Zaire nzamba pambola yo nzamba pesa yo makasi butu elamu wana tokobi mbala nsima bamama batata bilenge basi tokomi na suka na emission na tongi na esengo na tondi penza na esengo makasi bafololo mama moseka totondi tolandaki tolandi emission na bino ya samedi ya marche basalaki ba marche na nini na Belgique ezali na kati ya YouTube tolandi yango esengo tozali na yango vraiment tozali tokomi moto moko vraiment ezali esengo vraiment poto bwaka batona libanda merci mingi na bafololo ebosuperi biso bolanda kana YouTube lokwa papa na biso tongo tanya bakatango nyoso ba emission nyoso ba likitana ngo na YouTube bukolanda oyo nyoso biso tulobaki tukubanda kubwaki la bino mbela mpona tosilisana na bato wana merci na bino bato asaki sana bato ta Kivu asaki sana bato ta Kisangani asaki sana bato ta Kivu asema mama mosika mama mosika to anufata to asikia na mwana yote nyemu kuna sema asaki na nyie asaki bato ta Shaba merci mingi na bana Matadi merci mingi na bana ya Pade merci mingi na bana Mwanda soki nataka kupesa bongo na suka na pesa kabongo po ba kusuba bakabi pona ni sio komi na suka pesa ka ba bana Kivu bana ya Matadi bana Boma bana ni po bango basala di ngomba na bango balanda kabiso tango nyoso basuba ba kongolo komboko na bango po bana tabiso bayo kama kampu ya mboka po ba pesa baninga bandeko na biso ba mususu basango yango na pesa kabango esengo po ba komila kapengai tozali tozola tabino
à tout cas na ton dina estengo vraiment merci na bino basso lobby mokolo ya mokola msalami balé to pumboi mokona misa to na émission papa na biso lwaboshi mwana ya Kivu bolanda ye boyeki ele lomo mokolo azalaki na pokoso bolanda ye mokona misa to mokona mine ye mokona da émission ya batata na biso mibale tata na biso makengo na papa na biso tongo etani na biso kitoba mimi na biso jeudi mokolo ya poste mokona mitano topumboi mokolo ya poso mukozonga suko kuta na mama musika na batata na ye nyoso na ba mama na ye na emiso ya poso to oyo na kombo ya papa na biso verkisi nzambi utokomitu na ka bolanda biso mukona inga bolanda mama bina emiso kitoko bamemela kibiso na bosa ni pe mama na nga bina mama bina nzamba pambula yo nzamba pambula yo na bitumbo tozali kobunda merci mingi na nyoso uti kulubila bande kona biso nzamba pambula yo Muto elamu elongo na bota na yo mobimba. Bola nda bango dimanche na emission bango kitoko ba memela kiso dimba memela kiso lobi dimanche pe bola nda bango mukona yinga bongo boko ya kuzonga lisusu mukona musala moko na mabaye mama musika libaya na batata na ina baba mama nayi. Muto elamu elongo na ba mabota na bino nyoso to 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 zalaka na piko to zalaka muto moko to kabona lisusu te bande kunanga po batona basakali na biso mingi. Soki batona balonga ki biso po biso to kabwanaki. Lelo ilo kwa to zongami, to komi muto moko. Totala kaka mosala. Totala likambo ya mabele. Totala elongi ya muto te. Totala kombo ya muto te. Totala nde likambo ya mabele. Ezali ya biso baso. Eze ya muto moko te. To bundela yango. Poto mwaka batona libanda. Merci mingi papa nangai. Tongo itani. Nazonge se liyo mbunduka. Bandeko babolingo, boyebi na malamu bino yonso, likambu ya mabele, ezaliko ningisa mikili nyonso. Soki na lingiko loba likambu ya mabele, lingiko loba talaba ninga na biso na Angola, bazaliko kufela mabele. Baninga na biso na Afrique du Sud, Bazaliko bunda pona mabele. Baninga na biso na Rhodesie. Bazaliko wela mabele. Likambo ya mabele. Oh. Likambo ya mabele. Likambo ya mabele. Oh. Oh. Likambo ya mabele. Te. Ntsanguma. Likambo ya mabele ntsanguma. Ntsangwema likamba mabele ntsangwema ntsangwema likamba mabele ntsangwema ntsangwezi likamba mabele ntsangwema ntsangwema likamba mabele ntsangwema yona ya yonga na yanga likamba mabele ntsangwema yona ya yonga na yanga likamba mabele ntsangwema mabele bakoko batikelanga likamba mabele ntsangwema Likamba mabele ntsangwema ntsangwema Likamba mabele ntsangwema ntsangwema Likamba mabele ntsangwema mabele bakoko batikelanga Likamba mabele ntsangwema tata nayo atikela yo bandeko Likamba mabele ntsangwema tata nanga yakufi atikelinga Likamba mabele ntsangwema ah nga nalela Likamba mabele ntsangwema Likamba mabele ntsangwema ntsangwema Likamba mabele ntsangwema Because of the land now Mr. Frango is going to explain to you In South Africa they are dying because of the land In Portugal the same thing dying because of the land In Rhodesia the same thing dying because of the land Why Frango wants to know why Thanks. Now I leave it ahead for Mr. Frango. Ntsangwema. Likamba mabele ntsangwema. Ntsangwema. Likamba mabele ntsangwema. Yona ya yonga na yanga. Likamba mabele ntsangwema. Toko kufela nini na mokili. Likamba mabele ntsangwema. Toko wela nini na mokili. Likamba mabele ntsangwema. Likamba mabele mama. Likamba mabele ntsangwema. Ntsangwema Likamba mabele ntsangwema ntsangwema
Etamba mabele nsangwema Yona ya yonga na yanga Etamba mabele nsangwema Mabele bakoko batikelanga Etamba mabele nsangwema Tata na yo akufi atikeliyo Etamba mabele nsangwema Tata nanga akufi atikelinga Etamba mabele nsangwema Na rodesi nsangwema Etamba mabele nsangwema Na Angola nsangwema Etamba mabele nsangwema Na Afrique du Sud nsangwema Etamba mabele nsangwema Likamba mabele eningisi mokili Etamba mabele nsangwema Yeah, hey, nsangwema Etamba mabele nsangwema Yeah, hey, nsangwema Etamba mabele nsangwema Etamba mabele nsangwema Eh nsangwema Etamba mabele nsangwema Bande kwa bolingo likambwa mabele ezali mikili nyonso mpe wana biso na Congo tomonaka banoko batata basi batata bandeko bakoluka kubuma ya bango bandeko pona likambo ya lopango ya solo ya lopango ya nini mabele Mesoki ndeko na bino akufi atiki bana tikila bana bavana lopango kuluka mwete bobotala bana wana lopango po bana bako wana mpasi bokuma ko mumanya bino bandeko mpobotinga lopango me lopango te mabele pambate lopango nde basalaka me libosa ko sala lopango bakuta ka mabele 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 likambo ya mabele likambo ya mabele bandeko ye likambo monene Nsangwema Ikamba mabele nsangwema Yona ya yonga na yanga Ikamba mabele nsangwema Mabele bakoko batikelanga Ikamba mabele nsangwema Ngana lela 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 Ikamba mabele nsangwema Ikamba mabele nsangwema Yona ya yo ngana yanga Ikamba mabele nsangwema Tata na yo akufi atikelinga bandeko Ikamba mabele nsangwema Tata na nga akufi atikelinga bandeko Ikamba mabele nsangwema Toko wela nini nakati ya mokili Ikamba mabele nsangwema Fanda na yo bandeko vanda epaina